bino soki bolobi likambo kili mobimba bayokia bino ne bokotia kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme eloba mana 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officiel, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Yes,
Satana banana ngai mosala keba. Elema kobanga te, ngai
Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tosimba lisusu mokanda ya tata Nzambe tokotanga mokanda ya tata Nzambe na Exode mibeko zomi numéro ya kasa ezali 75 tobandi na 1 tokosuka na 17 soki tomoni tokei kotanga Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali Yawe Nzambe na yo ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bombo kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango pe na bana na bakoko na bango kasi bato oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka sima kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na yo nyonso na kati na mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko ezala bana na yo ya mibali to ya basi ezala baumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo bayei kufanda epai na yo pamba te na kati na mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale pe biloko nyonso oyo ezali kati bongo na mokolo na sambo napemaki yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema pe nakomisa yango mokolo ya bosantu tosa tata na yo na mama na yo po ete ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Nzambe na yo napesi yo koboma moto te kosala ekobo te koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to punda na ye ezala ata nini toleki kotanga mibeko ya lingomba na biso 12 préceptes tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe linga bato baso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka komela likaya te komela bangi to diamba te komela masanga ya milangwa te kobina te kotala pe mabina te kosukola bolumbu te kolala pe bolumbu te kosoana te kobunda pe te kosala kisi te to pe kokende epai ya nganga kisi te futa pako ya leta kokanga kanda te
mpe kobombela moninga na yo kanda te, ndima mabe na yo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te. Bamakako nyonso kolia yango te, kolia nyoka te. Na kombo ya Tata Mwana Molimo Santo tokei mpona banzembo deuxième tour. Kitinukia Yesu Kristo kivono sobanza kumbanza Zakamba Yerusalemi Gatasimo kimbangu Seja mfumo Yesu Mukande Nida bandombe Afrika Mukembelwa Kitinukia Yesu Kristo kivono sobanza kumbanza Zakamba Yerusalemi Gatasimo kimbangu Seja mfumo Yesu Mukande Nida bandombe Afrika Mukembelwa Tia bakongo bangu Mumalekele ntinwa pa Mukuna wa Esau Mumalekele ntumwase Uyala makanda mama Mukumba mfuruzi Mitinu metianda Misunzula kitemeke Ya Yesu wa mfuruzi Mukuna na kumbanza mpa Tuvata mfuatwa mpa Mutima tuvelera Toloka musima se kitanga keto wa ukikungunwa Tia bakongo bangu Mumolekele ntinwa mpa Mukunda wa Esau Mumolekele ntumwase Uyala makanda mama Mukumba mfuruzi Mitinu netianda Misunzula kitemeke Ya Yesu wa mfuruzi Mukunda na kumbanza mpa Tufuata mfuatwa mpa Mutima tuvelera Tolaka musiba se Kitanga keto wa ukikunguno Tia bakongo bangu Mumolekele ntinwa mpa Mukunda wa Esau Mumolekele ntumwase Uyana makanda mama Mukumba mfuruzi Mitinu metianda Misunzula kitemeke Ya Yesu wa mfuruzi Mukunda na kumbanza mpa Tufuata mfuatwa mpa Mutima tuvelera Tolaka musiba se Kitanga keto wa ukikunguno Tia makongo bangu Mumolekele ntinwa mpa Mukunda wa Esau Mumolekele ntumwase Uyala makanda mama Mukumba mfuruzi Mitinu metianda Misunzula kitemeke Ya Yesu wa mfuruzi Mukunda na kumbanza mpa Tufuata mfuatwa mpa Mutima tuvelera Toloka musiba se Kitanga keto wa ukikungunwa
nkembo na likolo esengo mpe kimezangi suka na ikimbangu na mema dino kino epai na laka dino nkembo na likolo esengo mpe kimezangi suka na ikimbangu na mema dino kino epai na laka dino. Haleluya, haleluya, emonana mokili, kopepema kopetema, kosala misala bolongisa. Haleluya, haleluya, emonana mokili, kopepema kopetema, kosala misala bolongisa. Bena yenga kuzanza kabina jaka muteseko Adiba mwebe kwebe bawe bawe mamanisi Wawe tata tata mwade zolele yate yaneti Bena yedi bubakembela Wawe tata tata mwade zolele yate yaneti Bena yedi bubakembela Bena yenga kuzanza kabina jaka muteseko Adiba mwebe kwebe bawe bawe mamanisi Wawe tata tata mwade zolele yate yaneti Bena yedi bubakembela Wawe tata tata mwade zolele yate yaneti Bena yedi bubakembela Selue Indule Abenole na yeza Indule Indule Abenole na yeza Indule Samugendo Samutakena Takadena koluto mawa Mana masala masona mana tanda tambi dangwei Kaya mafete lungana Mana masala masona mana tanda tambi dangwei Kaya mafete lungana Selue Indule Abenole na yeza Indule Indule Abenole na yeza Indule Samugendo Samutakena Takadena koluto mawa Mana masala masona mana tanda tambi dangwei Kaka mafete lungana Mana masala masona mana tanda tambi dangwei Kaka mafete lungana Selue Indule Abenole na yeza Indule Indule Abenole na yeza Indule Samugendo Samutakena Takadena koluto mawa Mana masala masona mana tanda tambi dangwei Kaka mafete lungana Mana masala masona mana tanda
Por
munatunga manza Yerusalemu ibeno lasolwa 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 irubotele bizeno bana twatunga manza irubotele bizeno tunga manza irubotele bizeno bana twatunga manza irubotele teluketidina
na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tokómi na esika oyo tokozwaka libondeli ya pasi hôpital ya molimo tobengisi bato misato mama révérende papa révérend Silulu Bilongo buya ko salisa biso na esika wana. Enzambia kenda ungwa Mungu kange na kwange Tondele ndali na dise la bona la bolimo wolot fafanza komba yankangisei we ole mabokiri pe lola languye kawe toko kawa lo kango bouke ekiwoto batela ka bekolo botwa onono to kitana boko wa sambo toko ka merci bouke nkolo to senga bolimbisi sakane to fukama to lila lilongi na se to sunya lantini sa kumaka ne ba na josoli ka wankolo la ko bo peto nyeto e banto ba sumo di bonde linanta na sumo li konta yoka na wenye otolimbisa kombe ka papa simo kimbango kyangani zoba na kawisa kanetoya nambele kawe boko we yenga we yoko kumisa yoko santo yoko kalo kumu loko loko kila we kotota ya la bonge ba bolo tinge eye me bonge eye me belimo beka iso eye me bokiri boka iso la koku tinge isi sa kanetoya lime we bonkolo bokiri bonkoli iso bato we boy solution na bontoke no kiewe na loko loka we otoka ya kuti iso umaka to yane la ko bonto e jonga lina boloti nye eye mebokiro ke iso la ko boloti nye kasi lilo bato yidiki wote peraka na 20 nya we papa Simon Kimbangu tika bonto umaka na 4 kwa du monde we abike na lina chankolo Yesu lilo baiko tanta komante ikwa yakanya kasi ko tie malaka lilo baike kawe tika di yate di toate bondo ka womoko moko la nkangi kisi yatiso la telo yatiso be kakatano we toate kuti lantina chonge na kuti we di kosalela we kazili na nkangi di na be kakatano to pa kosalela kiwenye merci na bokolo wambira de woto limbisa basumo bakaiso to kweta we 4 kwa du monde papa Simon Kimbangu kyanga ni weweya bempempe bio bebia satana beki do tindika no kiri we iso to foko saira wera kuti weweya sembola lo akoloka wele lome dilo balika wecha bonja komba tindika liko we bokiri obemba kiso banto to ate kuti ndali na disela bana lo limo wolot sumwana na vidi
Mwanankumbwa se ye mwana itata mwandavelela. Tata matonde utukebile fukuda mvimbo kutulua kisimulumbu kyaki kya lumiyu kya longo kya vundu. Utubieka longo ututanda mko ya mbi utubuka moto ye umwanda. Utuvana ngolo ikesa mpasi toko salanga ntango za uonso tuponsu niluzela inkenda zako. Lumbu kya lumiyu tukutombo kileva mongo wako walongo mpasi mo ukembele ye kusani sina. Idia utubansila moto utubansila umwanda. Bansila tata, mama, toko vandu batomo kile mumongo walongo. Kadi ingeyevo, bazolanga Yerusalemi bika batomanitu. Tata bika kalanga betu ntango za uonsono. Katuku songeleko, nzayayi, mpasi zina yetu konshantanga kuvila kanezoko. Kansi, kuvila kanezoko karingeye, zozo insilu zange tata mwanda vele zeti lunga na funsi yantangu. Ngeyevo kuzulu nkembo vanteto luvuva mokasi na te lumbu kyaki luvon lukondolo. Idia utukulombele wavuvika nzamba stoko salabonsi buneluzelo nkenda zako. Katika kunani nzambi yankaka ko ngeka tata mwanda vela. Nzaya mvimba itariku Yerusalemi nge tata mwanda vela. Idia utukulombele dodo kulo utufuila nkenda. Karimpasi zine yetu kunshantanga kuvila kanezoko. Idia ubanzila makongo matatu mena monsilu nge tata mwanda vela. Sungula monsi etu ya RDC na te lumbuki yaki luvumo lukondolo. Nuku este na te lumbuki yaki menga mabantu makubikirizinga vanatarisa ngeta ata mwanda vela. Kongole wati vondo muforme za zonsono. Idia utata katuna itinu ganka kungeta tata mwanda vela. Biga kutubanzila mpasi toko salabos mnuluzolo nkende zako. Banzila mpeselo kia kutela manukuntuala mpasi katudikila. Bika watelemina mu malmande wo fila munwa andi pasi mamosu makanafo bika to keba yesari la pasi to vulukila mulumbu kyansuka kadi ngeyevo dumbuki mosi kutuvingila kitutanga mbalunge tata mwanda vela bobo kakabena ba vela mona mintima ibawo siba mona tata nzambi ili awo tata kala yebeto programu za zonsono bika za kala ko salulende lwaku munankumbo ase mwana itata mwanda vela tulombilanga mamonsono Evulusi kwange twizidi ndowiza watuvulusa Evulusi kwange twizidi ndowiza watuvulusa Mambo mengi matuzungidi maonsonge yenze yemo Ngiuvu yoyo kumfungila yo makasiko Esapanga kwanda yena Mambo mengi matuzungidi maonsongezemo Ngiufu yoyo kufungira yo makasiko Isapanga kwanda Anisambea na itinza pa bamengenza pa ingovulu papa simo kimbangu kiangani mbeni tene tinye simbilingu tizana ndotiso amengeti matene dunia gayangba tona tereti amengetimu ponoti dunia amo maketi ingani pepe ziagiso ayebetimu nzapa sara mukai kobela timinga na tiyingo
mobile timo na ndoti kodo ti RDC na mbaki ti Est sara benzo timo na teretia menge timo na legeti kobela ke sarande kusa timo ni tunga na nyi si iri na mbage timo etene ayebe timo nzapa ziasi muziti sioni mumuti nzoni na iya menge timo sisa na kwa timo eduti genda ti kusa timo la etonga na kobela keda fade kusa nya sara teretiro tonga na nyi ziasi mukai kobela ti dunia kwe amenge timo wara siri ti tene ala gonda kota timo na iti ala ota baba mulenge nsapa ingo vulu amen. Na nkombo ya tata mwana pe molimo mosantu tokomi na esika ya benediction ya bana pe bozwi makabo tosengi yango na révérend Bruno Magondo angbonga ye moto akosala mosala wana. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu tokomi na eleko ya bopamboli ya bana maliboso po tosala mosala. Tosengi na kora ya dirija botambusa biso na nzembo. Tosengi na bapa tosengi na bapapa pasteur mibale baya liboso tosala mosala. Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Tata molimo santu ndeyo tata Simoki Monkiangani. Commission Nzambe na biso ndengo bateli biso kati na poso mobimba ti okomisiso mukoloma. Taki programme na biso tokomi na eteni ya bopamboli ya bana. Programme na biso ya lingomba ezali ete soki mama aboti akofana na ndako 3 mois nde soki mikolo ekoki bakomema ye na kati ya na temple mpona kopambola bango. Biso topesameli mosala wana tokoki te yo tata molimo santu sala na molimo biso tokokisa na nzoto na kombo ya tata mwana molimo santu. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Tika toyoka liloba ya tata Nzambe oka Isalaele. Yawe Nzambe wa biso azali mokonzi moko. Okolinga Yawe Nzambe na yo na motema moko, molimo na yo mobimba pe na makanisi. Tika ete malako maye ngai nakolaka yo mazala na motema na yo, na tina ete oyebisa mango
na bana bayo pe osolola mango na tango yo ofandi na kati na ndako, na tango bozali na mobembo, to na tango bozali kolala, to na tango bozali kolamuka. Kolo na biso Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moko kati na bana mikete. Pamba te nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai tango iso. Tata na bino kuna na likolo alingi te ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana muke na kembo ya ngai, akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango, baye koliba pamela bango. Yesu amonaka bongo asili kaka. Aloba na bango ete botika bana mike baya mboka na ngai. Bopekisa bango te. Pamba te bokonzi ya likolo ezali na bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soki moto nani akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te. Azinga bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo ya bango. Toyangani awa liboso ya bato baso, liboso ya tata nzambe pe liboso ya bato baso pe pona kopesa bana oyo na tata nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata pe na bamama pona likabo liuti na tata nzambe. Tika baboko la malamu bana oyo balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango. Pe batinda bango tango iso epai ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene na bana. Na kombo ya lingomba ya kolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya tata nzambe. Bondimi ete bana na bino bazali likabo euti na tata nzambe pe bokoboko la bango kati na bolingo ya tata nzambe uta bomwana na bango. Bondimi bongo ingeta na nguya ya tata nzambe pe molimo mosantu. Bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya kolo pe bokobongisa bizaleli na bino na bandako na bino na makambo na bino maso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na kolo na biso Yesu Kristo. Bondimi bongo ingeta batata pe ba mama toyambi bino na lingomba ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tika yawe apambola bino pe abatela bino. Tika yawe amonisa bino elongi na ye pe apesa bino ngolu na ye. Tika yawe abongola elongi na ye epai na bino pe apesa bino kimia. Tobondela. Tata nzambe na likolo tata wa bato baso. Totondi yo pona likabo pesi na bana bayo oyo. Sunga bango babokola bana oyo na botosi pe bolingo na yo. Pambola bango na bandako na bango pe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango pe bayebisa ezaleli elamu ya kolo na biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata nzambe yokela biso na tina ya bana oyo. Sunga bango na mabe nyonso na mokili. Batela bango pe yo moko penza yebisa bango na bolingo bwayo pe kobikisama na bomoi kati na kolo na biso Yesu Kristo oyo mwana wayo ya bolingo. Bongisela bango esika awa na se pe na likolo mboka na yo. Tosengi nyonso na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tika mapamboli na kolo na biso Yesu Kristo pe bolingo bwa tata nzambe pe bosungi bwa molimo mosantu ezala na biso uta lelo lobiko na lobiko. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo nde tosengi na batata selo pe baleka liboso po ete tosala mosala wana tiste botambusa biso.
tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa simoki monkiangani totondi yo tokumisi yo na bolingo monene osaleli biso kati na poso mobimba bipai nyonso tokendaki yo batelaki biso komona bolingo monene osaleli biso tokomi mokola lelo yango topoti mbango na esikano na bule mpona kozongisela matondi tobandaki programme na biso tokomi na eteni oyo ya makabo omoni batata selo na bamama selo bakendaki epai na bana ona na sani ya pamba kozonga na bango bamemeli biso lomea ekoti na kati na sani nzambe na biso kozwa na biso eza ya pasi soko otali maboko mosusu ete tosenge topambola po ete soki tozwi mosusu ya mingi tokokanisa kotongela yo biso pe bamosusu posa ya kotia yango oyo sani eza koleka liboso na biso maboko na biso ekomi na kati te motema pe eza kosepela te salisa pe biso pe soki tozwi tokosala su ya mingi ndenge olobi na biso eke soki Yerusalemu etongami te pasi na biso ekosila te mbongo yango euti na banzela ya ndenge na ndenge tosenge topambola yango esala misala ono na nguya batata selo na bamama selo mosala ya pasi opesi na bango tosenge ete lipamboli ezala longola bamaladi mpo ete tokoka kosalela yo yango nde tosengi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen.
Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tokomi na eteni monene oyo tokoyoka mokanda na Nzambe. Mokanda na Nzambe tofungoli yango na 2 Rois chapitre 5. Mena kosenga ponga na kotanga kaka introduction pona kozwa ta mingi te. Me baza na Bible soko komi na ndako landa likambo yango ti na suka. Banda na 1 osuki na 17 oleki na 21 à 27 otala lisolo ezali wana. Tokei kotanga na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Naman moto ya maba abiki. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Nzambe ya papa Kisolokele Lukele Charles Daniel. Papa Dialungana Kiangani Salomo Polo Nzambe Kolo Yesu. Papa Dianginda Kutima Joseph molimo mosantu. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Mama Mwelo Marie. Papa natangi mokanda oyo. Izali zamba munene. Mama alelaki na tina na ngai. Soki bato bakoti na zamba babungi epesaka motema pasi pona koluka nzela. Papa yaka yozala nzela po tozala na facilité ya kokoma esika mboka ezali. Kotanga eza na likambo te, kasi koyoka kobomba pe kosalela yango nde ezopesa biso pasi. Yango wana papa kota na mitema na bana na yo na ngai oyo nazoloba oyo tozoyoka tobomba tosala ekonomi pamba te ekobikisa biso na mokolo ya pasi. Ebandeli te suka totie na maboko na yo otambusa biso na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tozwaki liboso mokanda ya Nzambe na loyembo ya Dawidi chapitre 15 tobandaki na 1 tosuki na 4. Banzembo oyo bana Israel bandaki koyemba yango apartia kubima na bombo na bango na Egypte ti na mosakoli Malaki nde bayembaki banzembo oyo. Bayembaki yango ndenge tuuti koyemba banzembo awa. Banzembo ya kosanzola Nzambe pe banzembo ya mabondeli. Na monoko na bango na Bible banzembo ya kosanzola Nzambe babengaki yango Teshile. Banzembo ya mabondeli o ya pasi babengi yango Tofilon. Banzembo batu bakomaki banzembo oyo ezali Dawidi po azalaki moto liboso pona kokoma banzembo pe koyemba banzembo. David akomelaki biso banzembo 73. Asaf akomaki 12. Kola akomaki 11. Salomo akomaki 2. Moïse akomaki moko. Etana pe akomaki moko. Banzembo nyonso eza 150. Me banzembo 50 yebani te banani bakomaki banzembo wana. Kasi bayuda bakanisaka ete banzembo wana 50 ekomaki yango bamama. Mais ezalaki konte te puisque bamama a partir ya kokwea na koko na biso Eve na lisumu na jardin d'Eden bazalaki déconsidéré ata asali likambo ya kitoko bakoko ndimele lisusu te. Yango bakamataki banzembo wana 50 bamatisi yango na moto ya Dawidi po azalaki nganga munene ya banzembo. Tata pe mama, nzembo elobi nini? Yawe
ou bien Nzambe nani akoki kozwa esika na ndako na yo? Nani akoki komata na ngomba na yo na bule? Tata mama, ezali moto oyo azali moto ya bosembo. Soki alobi likambo ba vérifier, il faut ezala ndenge wana, moto alokuta te. Nzambe alingaka lokuta te. Moto wana oyo akozwa esika na ndako na Yawe, ezali moto oyo atongaka moninga na ye te. Po moto akufa ebandaka liboso na kotonga. Po ozwa esika na ndako na Yawe, kosalela moninga na yo mabe te. Likambo oyo moni ke soki basaleli yo kooka pasi, ozosalela moninga mpo na nini? Po ozwa esika na ndako na Yawe, moto oyo aboyaka ou bien ayinaka bato oyo Nzambe azoboya bango. Zala fanana tata Nzambe ke ozala fanana mutu oyo sala masumu. Moto oyo sala masumu aza moyini ya tata Nzambe. Sika wa yo mondimi tango ozokanga na camarade na mutu wana, okozwa esika te epa na tata Nzambe. Lelo yo mboka oyo tofandi banda kala kolesa loba ezali mboka mosantu. Lelo leta ye atomboli yango eyebani mokili mobimba mboka esantu. Ezali lopango ya tata Nzambe, ezali ndako ya tata Nzambe. Bo nani oyo akoki avanda awa? Yo melaka diamba oya kozwa lopango wana kamba? Yo moto ozomela masanga oya wana kamba ozwa lopango tia ndako po omelaka masanga awa? Esika Nzambe azali. Yo moto tongaka bato oya wana kamba ozwa lopango po obebisaka? Soki tolingi tofanda esika Nzambe azali, esika ba papa na biso bazali, kina tosala makambo ba rekomande biso wana kati na nzembo ya Bayuda. Soki tosali yango te, tozana esika te awa, awa eza esika na biso te. Mateya eke mosika, touti mosika na mateya, me to luka siko tosala tout likambo ngo tozwa yango en sérieux. Puisque mikolo ezokenda. Pona nzembo toleki. Tokei na mokanda ya mibeko. Mibeko ezalaki elaka ya tata Nzambe epa na koko na biso Abraham. Abraham azalaki camarade monene ya tata Nzambe. Soko tali na Genèse chapitre 15, utangi yango okiti na 13 okomona ndenge tata Nzambe akanelaka Abraham bolamu oyo akosalela ye yango. Eke kobeba na ndenge nini? Abraham abongisi makabo pa apesa tata Nzambe. Tata Nzambe apesi ye condition. Biloko nyonso okopesa ngai, bongisa yango, kabola yango, pasola na mibale na mibale na mibale nde okopesa ngai yango. Mais a respectaki likambo wana te. Tata Nzambe asiliki. Ba tata na ba mama, tata Nzambe bakomisaka ye camarade te. Tata Nzambe soko bandi mabe ako balukela yo. Pe okondima teke te bozalaki na ye bozosola bozoseka. Tango Abraham a respectaki te, tata Nzambe ya balukelaki ye. Alobi ndenge osali boye, libota na yo bakokota na boombo na mokili mosusu. Tango elaka ekokaki, libota ya Abraham bana Israel bakotaki na Egypte na boumbu. Bazalaki 70 personnes. Baumbeli kuna na boumbu 400 ans.
Na préparation ya Moïse babakisi 30 et sali 430 ans. Babimaki 600 000 personnes. Bato bakotaki 70 mais babotani kuna mingi babimi 600 000 personnes sans compter bana mikena basi. Ba compter kaka mibali homme de pied bakoko bunda bitumba. Moïse nde motabimisaki bango. Bakomi na ngomba ya Sinai. Tata Nzambe apesi bango mibeko. Pamba te na Egypte bazalaki na makambo ya mabe oyo Nzambe ya boyaka. Magie, kindoki, bakisi, makambo ya ndenge na ndenge. Mais lokola Nzambe a récupéraki bango po akomisa bango na mokili oyo abongisaki mpo na bango. Lokola ye Tata Nzambe azalaka bule. Eposa na ye bango pe bazala bule po bayokana. Yango apesi bango mibeko na ngomba ya Sinai. Toyebi histoire. Bapusani bakomi pembeni na mokili elaka. Puisque bango batambolaki. Bafandaki lokola biso te. Baosala mobembo. Mais ko yima ezalaki tozokende wapi? Tokosuka wapi? Tokolia nini? Nzambe ayebisi Moïse pona banongi zomi na mibale bakende kotala mboka oyo bozokenda. Banongi bakendaki bamoni mboka kokenda na bango kozonga basalaki 40 jours. Metango bazongi rapport ekomi mibale epai ya Moïse na Alona. Ndenge nini bouti kuna? Mboka eza nango ya kitoko. Wana rapport ya 10 personnes. Mboka eza nango ya kitoko, iluka koluka kuna ezate. Mais likambo ya pasi eza kuna. Bato baza kuna toko bunda na bango te. Baza ba gaillard minene mbinga donc biso liboso na bango biloko moko ya pamba mayoyo. Sango wana elembisaki bana Israël. Mais na kati na bato mibale Yoshua na Kare bangonde babiti te. Totala makambo Nzambe asali biso banda to bimi na Egypte. To komi na ebale. Akaboli mai na mibale. To koti na kati na mai to liboi. Biloko akolia ezate. Azoko isa biloko zouta na likolo to zolia. Makambo ya ndenge na ndenge. Boya a promettre biso mboka wana, siko poto kota nde akolemba kokotisa biso na mboka wana. Ekomi rapport mibale. Tata Nzambe asiliki. Pamba te Tata Nzambe soki obandi kosala makambo ya sepelaka te abalukeli yo. Alobi Moïse, omoni bato na yo. Bakokota susu kuna te. Bakosila wana esobe. Kasi Yoshua na Kalebe ndenge bandimbelinga bapesi sango ya kitoko bango nde bakokota na bana ba innocent ba botamaki na nzela. Tata pe mama bana Israël babimaki 600 000 personnes mais mibale kaka o bautaka na Egypte bango nde bakotaki kaka Josué na Caleb. Lelo yo eza susu bango te ekomeli biso. Totangi mibeko ezali 10. Mais lelo toko développer mobeko moko. Tokei kotala mobeko bayebisi biso kosala ekobo te. Batata pe ba mama masumu nyonso moto asalaka ezali libanda ya nzoto. Metango sali ekobo, osaleli nde nzoto na yo moko mabe, po ekoti na kati na makila na yo. Eza lokola soki babuki ampule ya dipiron, batoboli yo. Batindikisi na nzoto, balobi bimisaki si wana. Ebima Yesus, eko bimate, esi ekoti na makila. Soko bezalaki ya kokufa, puisque erreur esalimi déjà. Ezali irrécupérable. Mais okozwa pomade opakeli nelongi
bayebisi yo olati bilamba ya pembe pomade oyo eleki mingi sukola ojui savo osukoli mpe ekolongo yango lisumu ya ekobo ntango ozosala yango ozomisalela nde nzoto na yo moko ko ezali ya moto mosusu te totika kosala bikobo na kati na Yerusalem surtout papa Diangenda akendaka na lisala na ne ekoza ba 75 wana nga naza na 13 ans mais aloba makambo mibale oyo nga na batela yango ti lelo oyo nabosenaka yango te papa alobi Sodoma na Gomora soki etumbamaka mpo bazalaka na lisumu ya ekobo ekomaka ekoki lisusu te mbaka Sodoma na Gomora yango oyo alakisi biso soki bosakani kainani molimo mosantu eske nzambe akosaka moto alobi kete maboko oyo etumbaka Sodoma na Gomora yango oyo soki bosakani ekotumba mpe bino lisusu nana kotia ye na boloko tata nzambe akoboma mokili mpe moto akotuna ye aza te ata oza nani okotuna ye te puske ye aza mokonzi ya nyonso kaka mpo na likambo ya ekobo meme voyage wana atunaka bato ndenge boza boye nani abala mwasi nano asali mariage te bato ebele batomboli misapi alobi soki obala mwasi osala mariage te bofandaka na ye ndako moko bosalaka nde bikobo sika okosuka wapi apesi exemple alobi tala ndeke azoleka na likolo bomoni ye tomoni ye papa alobi ndeke wana azoleka likolo soki okangi ye okitisi ye na se olongoli baplume na ye akende susu likolo akomi eloko ya pamba mpo tolingaka tolia ndeke me ndenge aza na baplume apumbukaka likolo me okanga ye eza te lebo otieli ye motambo me soki okomi sikoyo te bakangi ye balongoli bapoile akima susu likolo tokokanga ye na pete pamba te baplume oyo epumbusaka ye eza susu te yango ntango ozosala ekobo ezokoka bakangi ndeke balongoli baplume na ye nyonso oyo azalaka nango batiki ye motakala badanger nyonso oyo ekoya eza mpo na ye akende mpe mosika te mpe kosala mikolo ebele te yango tokima lisumu ya ekobo tata nzambe alingaka lisumu wana te kosala te kete nayebai na papa namesai na papa ye nasalaka boye landa oyo papa azotinda papa azolobaka tozala bana ya botosi oyoki likambo tosasalila me oyoki olekisi botina no eza nini yo tozosaka na nzambe soki lelo oyo balongoli ndeke baplume akopumuka susu likolo bon totala ndenge mokili ekomi satana ayei azosala nyonso oyo alingi mpo te arekipere quantité moko ya bato ya kosakana te eza na banzela bamazisia batie bakisi mituka kobaluka bato bazokufa mpo bambela makila boye na boye ye kokanga bato balongola bare ye boye na boye nyonso wana soki oza na kati na mobeko te ezali permanent mpo na yo papa Diangenda ayebisaka biso na baletre circulaire na ye alobi natiki bino na cercle de protection eza mibeko soki oza na kati ya mibeko nzambe akobatela yo makambo nyonso ekoya mpo epesa yo pasi tata nzambe akoepargne yo soki oza na kati ya mibeko ata pe okufi nzambe ya kobatela molimo na yo soki otali na fuka bundu komona bakoma wana
nzoto ya molimo ezali kaka ndenge nazoloba boye naza pe na nzoto mosusu oyo ke soki nakufi nabatelaki mibeko nakomona lokola te nakufi na ngai te. Na kati ya fuka bundu elobi ata natamboli na libulu ya molili nakobanga te mpo nkolo nzambe azali mosungi na ngai. Ndenge tokende kotika bato na cimetière tokitisi ye tosali nyonso totie idale na natiaka courant na kati mpo molili eza kuna ezwa ye te. Me mokanda elobi ata natamboli na kati na libulu ya molili nakobanga eloko te pamba te nkolo Yesu azali mosungi na ngai. Donc ntango ozobatela mibeko ozala na bomoi okufa kobanga eloko moko te. Perte ezali te pamba te nzoto wana ezali nzoto moko ata bakangi ndako aye akoti na ye okanga lisusu nzela te puisque ekomi nzoto ya kembo ekokende partout ata vieux ezoleka ok okoti na vieux obimi donc okomi lokola ange moko boye mpo na nini soki ozobatela mibeko mais soki ozobatela mibeko te eza pasi yango biso bandimi tobatela mibeko tozala kaka bayoki ya pamba te yoka na litoi bomba na motema salela yango nde Nzambe asengi. Metango toyei toyoki kaka tokei esili kaka bongo lobi toyei toyoki po mais itomba nini tozwaki mibeko depuis 85 mwana babuti na 85 sika aza na mbula boni ifa bala pe abota bo ezozwa esika te mpo na nini biso tolingi esengo oyo tozanga yango. Papa azolobaka te ye mokonzi bandimi na ye nde baangelu ndenge tovandi boye nde baange mpo ndima te ozali ange kaka mapapu ebima nde ondima te ozali ange. Me eloko euti na monoko na Nzambe te ye moko mokonzi bandimi nde baangelu ndenge tovandi boye tozali baangelu. Siko moto na moto amitunaki ange na ngai naosalela yango na façon nini? Est-ce que naza penza ange oya tata molimo mosantu papa Simoki Mbango Kiangani ou bien nazali ange ya Satan na ye po ete na ya ko récupérer quantité mosusu na kende na bango. Mais après c'est biso privilège alobi bino nyonso ba ange bongo balobaka ndenge nini tala ndenge tokota wa nzembo ezoleka faki abeti fliki abeti ba makabo ezoleka donc ezali makambo ezalaka likolo Nzambe akitisi yango akitisi gouvernement na ye awa na se mais tozondima kaka te tambola na mokili ezeke likambo ezosalema na kati na biso okoko komona yango toboyi te mais okotambola mais eloko elekaka na kati na biso awa tokebaka na yango te ezali likambo moko ya monene ezali chance moko ya monene mpo toyebaki te tokokoma motele toza nango sikoyo yango moto na moto yameka te ki angelu na ye asala penza ndenge papa koko sepela puisque aza na bomoi te aza na bénéfice perte ezali te mpe ntango ozotambola kati na mibeko obanga liwa te pamba te liwa ezali changement ya nzoto soki moni ozobanga liwa mpo oyebi kete kote ozokende problème ezali ndenge misemorel alobaka nayebi te liwa ekomi na nga pembeni eske kote nazokende na nyokolaka Simoki Mbango mingi eske akoyamba ngai azoyeba te kote azokende aza na problème mais tango ozobatela mibeko c'est le moment tango yango oyo ata okufi okobanga eloko te ata bakundi yo batie dale molili papa ye kuna azwi yo akei na yo pamba te otosaki ye mais soki otosaka ye te okufi kufa mibale nzoto ekufi molimo mpe ekufi sika ozwi nini mpo na mibeko toleki tokei na mibeko ya lingomba 12 préceptes ya l'église na biso mibeko lobi na biso tokamati kaka mobeko moko balobi tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Papa Kimbango ayelaki biso lingomba ndenge tosalela yango lelo oyo likambo ya kitoko oyo ayeli biso monoko ya Kikongo
mpe ayeli biso bokonzi luyalu. Yango alobaka na bana ete bozonga bokende kotanga puisque mikolo ezokoya bino moko bokotambusa mboka na bino. Tozomona yango lelo oyo. Yango bato batie bango bazwi bokonzi ya leta biso totosa bango. Po mokanda ya Romain elobi soki otosi leta te, Romain 13 1 à 4 elobi soki otosi leta te ozoluka etumbu tosa leta. Tango ozotosa leta ozotosa nzambe mpo nzambe moto atia ye wana. Kosala te kete nga naza mondimi nakenda leta wapi bona boy makambo ezanga tina masanga ya mabe bato balingi basala likambo na bango yo mpe mwana nzambe oki okoti na kati na groupe wana okomi kosala mpe okoya bango te. Biso bakimbangiste papa alobi totosa leta. Po soki oboyi kotosa leta ozoluka etumbu. Lelo okokende okota na groupe ya coup d'état babeti masasi ezwi yo ozoki foti na nani. Ozomona moninga aza na pouvoir tika asala mosala na ye me yo lingi kende ozwi yango sikoyo na makasi ale asiliki bobeta masasi babomi yo me okufi na bozoba na yo. Soko tosaki leta likambo wana okokosala yango mpe okokokufa yango wana totosa leta. Papa Dialunga nalobaka mboka oyo ya kamba leta akoya kovanda awa. Yango tomoni yango bapolisier baye FARDC aye bajiere bazali awa bapeme bazali liloba na nzambe ekoyaka te leta aye kovanda ndenge bavandi kati na biso. Il faut respecter bango. Soko bandi kosala makambo kete ezali ya koboya kotosa leta bakobeta yo fimbo baza nango wana matrate eswaka metango fandi na kimia ozo ko respecter leta okoyoka ata pasi ya matraki wana te po leta anyokolaka moto azobuka mibeko. Yango totosa leta ezala eta civil ezala nani balobi tokende kosala recensement kende kosala recensement. Yo fandi na kambo fanda na divagation kende kosala recensement bayeba yo outa wapi oza na position nini ovandaka na ka nini pe olingi nini bayeba identité na yo. Me yo koya kokota ovandi kaka boye lokola ndenge pour kokota na ndako sanke ba recenser ya kotika na ndako mutu abandi kolia biloko oza moto ya désordre. Yango tokosenga pe na bakonzi ya leta ezala o tovandi na bango bino boyei kotia ordre bosala camarade na bato bazoko nekomelaka masangana babangi te po yo kotia ordre mais so komi susu camarade na bato wana okomi lokola soso bango na renard. Soso alobi renard yo bangaka nga nini ngana bangaka loko za na mutu no ya rouge boy moto na mutu babi ko banga te simbanana eza nango moto te iloko nga na bangaka ngo nzoka ndesa nango moto te abandi yango na bino boye kotia seki kokengele mboka mo centre pamba ya leta nzambe atambolaka na leta esika moko. Kolo Yesu liwa na etango akufi bakundaki ye na cimetière batiaki leta po akengela. Papa Simoki Mbango na Lubumbashi tango akufi leta azalaki wana ba policier ba soda ba papa sa kwa bang ba ejembe Camille banani tout ça ba malengo bazalaki wana bato baza bato ya leta pote ba témoigner likambo ndenge liwango lekaki. Donc nzambe ndenge leta azalawa azali témoin oculaire pona makambo oyo ezoleka. Yango toto sa leta peut se respecter puisque likambo kende na harmonie ya bien. Tokei na mokanda ya 2 Rois chapitre 5. Mokanda ya mikonzi ezalaki mokanda ya liboso na mibale kaka mokanda moko na Bible ya Bible. Metango bakabolaki yango tango basimbolaki Biblia na monoko ya Greki. Mokanda ya mikonzi ezali kolakisa biso kufa ya Dawidi, bokonzi ya Salomo, bokabwani ya bokonzi ya bana Israele, bokonzi ya noro pe ya side, pe bokoti na bango na boumbu na tina ya kozanga kotosa bolingo ya tata Nzambe. Yango wana mokanda ya mikonzi ezali lokola mikanda ya likebisi epai na basalelaka tata Nzambe ete tata Nzambe apesaka etumbu na bato oyo
bayinaka ye mpe batosaka mibeko na ye te. Mokanda yango eyebani te banani bakomaki yango, kasi bayuda bamonaka ye te. Yedaya, Nehemia, Ilimia, Isaya. Mokanda elobi na biso kobika ya Namana motoba. Batata ba mama Namana azalaki maba tozo koyoka yango na matoi. Maba soki obeli yango na tango wana bazwi bino nyonso bakei na bino ti bakoti na zamba bafungoli nzela ti ata 25 km bakia kotika bino isolé kuna puisque maladie wana ekomisi yo pembe pe okwa bapakeli yo pembe ezo kata bapota mai na makila ezo bima moyo fanda na bato place moko ezate bakende kotobola bino tonga ya pénicilline kuna po potango bozala mosika na bato yangwana. Namana azalaki komanda ya basoda ya Syrie, azalaki na maladi ya maba. Ba Syrie bakeye tumba na Israel, babundi bakangi ba esclave, na kati na ba esclave wana bakangi mwana mwasi moko ya moke, mwana moke. Siko komanda Namana akei na ye na ndako na ye. Tango mwana azo vanda kuna lokola utaki na Israel ayebi mibeko ya Nzambe pe ayebi valeur ya prophète na mai na bango basukolaki nango ya Jordan. Atali Namana patron ye ayebisi mwasi ya Namana soki mokonzi akendeke pa na biso e pa na prophète o aza kuna maladi oyo boye kosila kaka mbala moko. Ali mwasi ya Namana ayebisi Namana ayebisi président na bango. Tala mwana moko azana ndako makamba lobi mais ça facile. Bon, na sala mokanda. Sali mokanda papa nazo tindo epa na mokonzi ya Israël. Abiki se na malade ozana ngo. Sa yeba ke tezande mo sakuleza na Israël. Ali Namana ju mokanda talaka bakonzi. Argent, bilamba ya fête, biloko ya ndenge na ndenge na batie de charrette. Ali na bato na ye bakende na Israël. Akena mokanda komi apesi mokonzi ya Israël. Atangi oza kulukilanga problème. Est-ce que ngai na Nzambe te na bikisa moto na bomaka bato pe na bikisa bango tala ndenge mokonzi ya Syrie azolukilanga ba problème. Ya tindelinga moto pe na kubikisa moto yango ndenge nini? Sango ike pa na Élysée, prophète azalaki na Israël. Élysée lobi yo tika komitungisa opasoli bilamba pona nini tindelanga moto wana awa koyeba te awa na Israël musakoli azali. Ali Namana kei na ba charrette na ye liboso ya mokonzi ya prophète Élysée akia kotelema biloko talaka moto auti soki na présidentiel. Élysée amona kutu Namana te atindinde ba protocole na ye boyebisa ye akende kosukula mbala sambo na Jordan pe maladi na ye kosila talaka bakunja basoda babokolo mandefu kuma milai bato ya kanda yalo binini yango pe nga uti kuna mayi ezate kuna ba mayo leki mayo ya jolba ya munane ezate ya moninga ipamba atomboki alo batozonga basali na ye babi mokonzi. Mais soki prophète alabaki no likambo ekoko pesa yo pasi oko sala yango te pa obika ya lobi kita na mai ezande bongo akia kiti na mai 7 fois ala mukabi mama boye malade nyonso esili abi siko na ndimite na Israël Nzambe mosusu azali te kaka awa na Israël ali akamati biloko akendaka nango akepa na Élysée mosakoli biloko na memilio yango Élysée alobi te biloko wana ye nango na kozwa yango te na kati ndai na kozwa yango te abi kasi biloko na ye nango bolambo osali ngai abi te bon soki eza bongo pesanga nzela nazwa mabele ya Israël oyo koki na ba charrette mibale bamema mpo nazonga nango na mboka na biso tata mama likambo eza na place wana pesanga nzela na mema mabele
eza mabele ya kamba te ndenge mosusu mabele kaka esika mosakoli azali na mai wana basukolaka wana bapesa ye nzela amema akende nango mpaka osala yango na nini. Lelo moto mosusu naza kone mai ya kamba eza te, mai ya kamba mpe eza te. Azondima te ete mai wana ezobikisa ye mpo abika dimwe papa apesa ye, kasi oyo eza kuna aza na kondima te ete mai wana ekoki kobikisa ye. Tokiyeba na esika wana totala profete wana azalaki Élisée, amona kutu maladi te atindi bato. Bon, mwana mwasi wana utaki azalaki mwana azoyeba mibeko na mboka na bango na bokoko na bango ya bonzambe. Apesi témoignage ya kitoko yango nde sekete Naamani abika azali na esclave mais azobosa na bokoko na ye te. Alobi epa na biso mosakoli azali so moto asukoli akobika. Lelo oyo ngai na yo tata mama tofandi na kati ya kamba, jeune papa jeune mama, soki obimi okei na Kinshasa okei na comportement nini okende kolakisa kuna. So okomi na Kinshasa ale osombi patole ya jini okatikati yango na mbeli te okata fumbwa, ale ozwi sentiri obimisi patole kiti suki lote ezomonana, ale bokoli mandefu okamwa taba bokoli mandefu, ale suki ebele osali yango loke. Yesu kokota na rythme yao ya mabe. Bo soki likambo ekwelaka mwana mwasi na ndako ya Naamani ekweli yo okoyebisa ye nini? Tama kotala kaka yo kasi o bandit longwa kuna obebisi valeur ya mboka otovandi ya Jerusalem. Jeune mama okei na Kinshasa ubia kotala famille okomi kuna ale kamati patale ya kola lati okei luka kabelo obakisi na moto uluki sorte nyonso ya biloko batiaka mpo elungi echange okomi kwa nyoka otomonaka bango na TikTok. Oyo awuti na Jerusalem mais akomi boye ndenge nini kutu ozoyeba ete elungi ekomi lokola duke mama iwata. Tata pe mama soki likambo wana ekwelaka mwana mwasi wana na ndako ya Naamani okopesa témoignage nini? Totala niveau grandeur mboka na biso ya kamba ekomi likambo ya pasi soki tobongisi te. Pe tovandi na Nzambe vis-à-vis ezali to prophète te o mosakoli te tovandi na banzambe tata mwana molimo santo esika moko banjoto na en tout cas vraiment toyebi te koko comparer yango na eloko nini. Bo siko yo moto vandi na bango vomie kende kosala likambo ya kitoko pote lokumu ekende. Bon mwana mwasi wana malgré azalaki esclave donc apesi témoignage ya kitoko. Est-ce que tango Naamani azongaki agata ete po amoni kete lepre na esili ya parti ya mwana mwasi wana est-ce que kibo umbone kozala susu akomi lokola mwana ya ndako yango tango memi sango ya kitoko pona kotombola lokumu ya Jerusalem yeba tete Nzambe ya kobongisela makambo mingi mais so okiko kota na rythme o boizo bebisa mokili oluki nde malédiction na kati na lisolo wana kaka protocole alobi kombo na Ngeazi ye Élisée aboka matabiloko Naamani na ye nango mengai nazolanda Naamani ifuna jwata eloko moko na maboko ya Naamani. Ali mbango azolanda Naamani na basharete ata na sima Ngeazi azoya mbango. Kasi kuna moto ya mosakoli te na bobangi pe akiti papa olobi ni eloko te ezaka ka prophète atindi ngai ayambi baninga ne ba prophète akuna yango alobi opesa ye 30 kilo ya argent na bilamba mibale ya feti epo apesa na bango. Yango ka kolandi ngai kasi biloko ngai ekeno mpo na binoti. Ye lobi 30 kilo ya argent yo joata 60 biloko yende mpo na bino.
atie ye molende ale basali nanga bokita bakamati bilamba batie na saki argent ba 60 kilo batie bakangi ale bokende kotika ye ti na ndako na ye Ngiazi aye nango ti akomi pembeni ya ndako ya na ye esika atikilize mosika mwa pembeni ale akotisi na ndako abombi basali ya namana bazongi Élisée amoni Ngiazi atuni Ngiazi ozouta oh nauta epai te oh yo tango ozolandaka na mana mbango mpo ozwa biloko wana yo kasinga nazomona yo te yo kanisi kozala na bangombe o bilanga ya vinu o soki ozala soki na nini soki bapunda yango nde eza bénéfice bon ndenge oyo osali boye maladi ozalaki na namana ya lepre ekozwa yo esuki na yo moko te ekiti mpe ti na bana na yo tala sorte ya punition mpo maladi wana ekoki na moto azala kaka ye moko me ekomi te ekomi héréditaire na kati na famille me bakosuka wapi allez en même temps namana komi pembe pe uka bapakoli ye pembe pe maba ebimi na ye mbala moko tata pe mama biso basali ndenge tozana bapapa tosala keba soki papa ayambi mutu basilani na ye koluka te okende kosala relation mosusu oyo te soki ezalaka ndenge nini suka kaka wana koluka te obakisa makambo mosusu ezali très danger ndenge tozana nzambe esika moko mpo nzambe abalukaka tata pe mama makambo toyoki ezala ngao nazoloba naza na kati bino bayoki boza na kati tokende kosala examen de conscience tosala nini mpo ete tobika tosukisi mateya na biso na kombo ya tata mwana pe Elimo Santu amen totelema tobondela tata na biso oyo aza na likolo kombo na yo ezala mosantu tika bokonzi na yo eya mokano mwa yo mosalema awa na sepela moko na likolo pesa biso bilei na biso na mokolo limbisa biso nyongo na biso pela moko tolimbisa bango baa na nyongo na biso kendisa biso na komekama te kasi bikisa biso na mabe mpo ete bokonzi eze mpa na yo eza na nguya nkembo lobiko na lobiko na kombo ya tata mwana molimo mosantu amen tosengi nzembo Bana nakebisaka bino bobongwana 1, 2, 3 Bana nakebisaka bino bobongwana pwete bozala mwinda Bana nabelelaka mingi po botosa bino nde bolingi te Bana nakebisaka bino bobongwana pwete bozala mwinda Bana nabelelaka mingi po botosa bino nde bolingi te likambo nini epekisa bino bobongwana sango ya Yesu ndenge nini bomoneli yango kolela konyokwama yango ekoyela bino awa nazali kolobela bino bozali kondimela te moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te moto na moto amilengele po ete ngai
nalembaka te. Likambo nini epekisa bino bobongwana? Sango ya Yesu ndenge nini bomoneli yango? Kolela konyokwama yango ekoyela bino. Awa nazali kolobela bino bozali kondimela te. Moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te. Moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te. Tobengi papa secrétaire aya pona oyo etikali. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya lomingu mokolo monene mokolo ya zomi na mine pona sanza oyo ya motoba sanza ya juin mobumu wankoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 14 juin 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa révérend Angebe Napoléon Constant, Yazali protocole attaché près le chef, le conseiller direct
Papa André Mbenza Kiangani. Donc, protocole pene, il y a papa conseiller direct André Mbenza Kiangani. Matei abongiseli biso na mikanda misatu atangeli biso. Lo yembo ya Dawidi ya zomi na mitano nzela ya yambo kino ya mine. Akei na mokanda mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo. Atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe akei na mokanda ya mibale ya bakonzi mokapo ya mitano nzela ya yambo kino zomi na sambo pe akei na nzela ya tuku mibale na moko kino tuku mibale na sambo pe apesi biso référence na mokanda ya baloma mokapo ya zomi na misatu nzela ya yambo kino ya mine. Psaume de David 15 versets 1 à 4, Exode chapitre 20 versets 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère Église, 2 Rois chapitre 5 versets 1 à 17 et 21 à 27. Et référence dans Romains chapitre 13 versets 1 à 4. Tokei naba communiqué. D'abord, tour ya misala pe kolesa mbanza kobanda lobby lundi le 15, kino samedi le 20 juin. Lobby lundi le 15, dirigeant jeune Kingoma Kungu Kimbenza. Mardi 16, dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Ngungu Kimbanda Kimbonza Kodia. Mercredi le 17, Faki Kamason Masangi Nseka Mbanzalemba. Jeudi le 18, Jeteki, Kankipaku, Kibula, Kinzinga, Madinga, Kimvwangu. Vendredi le 19, Ajax Kanweno, Nsonaki Lukengo, Lunzi Mbu. Et enfin samedi le 20 juin, Fluki, Jejeki, Tadi, Kiakongo, Kikoka. Ok, naba communiqué. Communiqué pour na banganga nzambe. Esengami na banganga nzambe nyons. Tomona na lobby lundi na réunion na biso ya chaque lundi na tribune ya monene sima ya ntinsani ya Mazout mutu mokote azanga. Tozali pe na recensement oyo tata molimo mo centre atindaki à travers cabinet na ye. Recensement ya banganga nzambe ya mokili mobimba nde tokomema 2 photos passeport plus 2000 francs congolais. Versement ya rapport na le 8 juillet 2026. Notez bien, tozali pe na ekateli ya cadeau phare. Tata molimo mo centre asengaki $100 na nganga nzambe nyons to 240 000 francs congolais. Tobandaka kopesa ndambu po ete esengeli tosomba 4 jeeps Land Cruiser station wagon, c'est-à-dire imalumalu. Tombeli bino banso boyeyi malam. Signé le président national Nkamba, révérend Simbampaka Raymond. Direction nationale ya Paki Ville Sainte, ezali koyebisa na batata nyons ete tozali na ntinsani monene ya Paki ya mokili mobimba pona achat ya bateau de pêche à Paki Kinshasa Nkamba Congo Central le 26 juin tokokutana na Mbanza Ngungu batata président section président Mokote Azanga na Mbanza Makasi oyo tokokende na yango. Vendredi le 19 juin batata il y a 4 camps ba pèlerin na ba section ya Nkamba match aller tokokutana na camp Weno na 6 heures nde tokosambela kuna. Vendredi le 26 juin match retour tokokutana na paroisse ya Ngombe Kinsuka na 5h30 ba section nyos oyo etikali
bokosala programme na bisika na bino biso banso tokokutana na Mbanza Ngungu le 26 juin na 14h. Batata président de camp de section Mutumokote akwisa bendele ya Nkamba. Tata Molimo Mosantu Nkunzi ya Bule alingi komona bateau de pêche na biso batata na 2026. Botosi eleki mbeka kutumba, signé le président national Mavinga Vangu. Toujours kuna na Apaki, direction nationale ya Apaki Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, et lobby Boye. Batata responsable ya ba groupe, ba mouvement, ba association pe service, botika kobundisa Apaki pona mokolo ya vendredi. Boponaka mikolo nabino misusu ya mayangani nabino kasi vendredi te. Tata Mokonzi ya Bule apesa mokolo ya vendredi na biso batata banso toyanganaka esika moko na lisanga na biso ya Apaki pe alobaki boye batata banso ya Lingomba Mobimba boyanganaka esika moko na mokolo mo vendredi lokola apesa mokolo ya mercredi na ba maman alobaki lisusu boye liyangani ya batata eponi tata te, âge T, grade T, fonction PT, tango nyons, papa aza konyonga ete batata toza kotosa yete, lokola ba maman batosaka ye, batata banso, tozelaka bino na liyangani ya Apaki na mokolo mwa vendredi, totosa tata Mokonzi wa Bule, botos eleki mbeka ya kutumba, signé le président national Mavinga Vangu. Luza isuka biskinzungi la kaya luselimi dia mpama ata 18 village land la bisalba ntungulu ay luselimi bia na yeto biobito vewa kwa nzambi yeto bia ntungulu abisinsu site historique c'est de tout dans longo tata mfuma longo simuniki maukianga ni mwanda velela ntinu amintinu bokele nkangu wa onsono wakinzungilila mukwiza kuntsinsa ni angolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 24 juin 2026 Mouala 14h, 21h, Moussin Mbieto, Mumunkamba. Tata mfuma mbanza mfumu yisu ya niveau, voka tutungidi Yerusalemi kompasi zeto kazilindi manako, enkulu undia fuafua, kansi kadiambo dianiko. Beto biskinzungidila, mbote tuwa diantimia ndudi, pasi tuwa yengidi kantinu eto, nsiluluzani zalungana. Engeye kwa sina, diambo tuku, zayavu kukosi mputana yako. Ngizulu ya Mbote, rendez-vous le 24 juin 2026. Le président général signé Mayamona Ndofonsu, pasteur. Toujours communiqué Kinzungidila, landila zitu kitwavewa, wanzambi eto, tata simoni kimbaonkianga ni mwandave lantino mintinu, zitu kia tambula, nzenza zanizi kuizanga ku Yerusalemi, mumkinzi miami nene, direction générale ya Kinzungidila kia Yerusalemi, sikidisi nkangu wa Kinzungidila marata 18 vo restaurant ya zumbu dia kelasi ya kala ya zibuka mbilumbu bitatu biankinzi wa le 8 juillet 2026 et mudiodio rata munarata sitotombula bima ebi mfundi mafuta nsaki bikwanga madioko nguba yebia wonsono bidiukanga nkuni mpe katuvila kananiko ye mbongo bonso buna zazengulwa muna minkanda bima bia onsono si bia yonzama kuna cave ya Ajax tuka le 5 na te le 8 juillet 2026 ngizulu ya Mbote signé le président général révérend Mayamona Ndofunsu. Ijiki nation Nkamba ezali koyebisa na ba jeune nyonso ete tozali kopusana malembe na fête na biso ya ba jeune ya le 4 août 2026 tosala penza makasi pe molende pona kokokisa maye manso masengami na oyo etali bikateli kobanda na direction nationale kino direction générale bolandela manso ndenge sengamaki na mikanda signé le président national Léon Xilumeso Ntitouvuidi.
pe calendrier ya ijiki pour un programme oyo tokosalela ezali boye. Mardi le 16 juin, Nsinsani pour renforcer Nsinsani international oyo ekozala le 23 juin 2026. Mbongo wana ekotindama na direction générale. Mardi le 19 juin ekozala na opération $10 yatol par jeune pe na Nsinsani international kaka na date oyo. Komisa mbongo na yo na mokonzi ya ijiki ya ressort na yo, ressort na bino. Enfin, mardi le 28 juin, ekozala opération Latisa Nganga Nzambe. Eloko nyos oyo okokoka kosomba pona Nganga Nzambe. Ndakisa chaussettes, cinglés, chemise, polo pe mususu na mususu. Signé le président national Léon Xilmeso Ntitouvuidi. Direction générale, il y a groupe de volontaires qui manguisent Jeveki et Zaliko Yebisa Naba volontaires Nyons présents à Wanankamba était lobby lundi le 15 juin 2026. Na Ngonga, il y a 10 heures. Tokozala, na cérémonie, il y a pause. Il y a première pierre. Pona botongi ndako ya pressing na Ngombe Kinsuka. Ndenge tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani asengaki na biso ba volontaire signé maman Fifi Luyola présidente générale. Na lotomo ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani tata to maman yo mutu oyebi était mwana na yo azalaka na charge ya papa Mfumua Mbanza bino banso obiangami na réunion ekozala omokolo mwa mardi le 16 juin 2026 na bureau ya MKB oyo ezali na Nkendolo. Notez bien heure 13h totosa ngonga moboti oyo akotosa na yete azwa moto forte te Nanzela na yango to rappeler na bana classe nyons oyo bazalaka na charge ya papa André Mbenza, papa conseiller direct André Mbenza Kiangani était colonie de vacances ezali obligatoire signé papa Maswangi responsable des enfants en charge du conseiller direct. Na lotomo ya papa révérend directeur général, deuxième adjoint à service et à protocole kimbangiste, révérend Kalouze Imoko Zaïsala Kalou, Sengami, na membre Nyons, il y a protocole, il y a les 4 camps, ba pèlerin, na baye bakosalaka, na bandako, ba restaurant, na accueil, etc., était Tobiangami lundi, le 15 juin 2026, Nangonga, il y a 9 heures, na salle de réunion, il y a musée, mon côté à Zanga. Bisobans toyebi, likambo tozali na yango, pona cadeau phare. Bandeko nyonso, équipe fort, mon côté à Zanga. Botos Eleki Mbeka Kotumba, signé directeur national Manzoao Compagnie Pecos. Li Sanga ya Koreki et Zali na esengo ya kobengisa ba yembi nyons ya choral ya Koreki Nkamba uta na les 4 camps pe ba pèlerin ba ye bazwami awa na Nkamba na mokolo mwa lundi le 22 juin 2026 banso tokokutana esika tosalelaka répétition na ngonga ya 17h pona Ntsinsani oyo ekosalema inter camp pe kobongisa programme ya festivité ya le 17 juillet 2026 oyo epesamela biso bana ya Koreki pe ya retraite spirituelle
nango chef de camp nyonso abongisa kimbelekela ya 1 million de francs congolais mokolo yango moko pete azang. Notez bien, tobengisi lisusu balongani na biso na bana na biso kaka na mokolo ya ngo ya le 22 juillet 2026 ndenge tusalaki yango na mobu moleki moi le 17 juillet 2025. Totombeli bino banso boyeyi malam. Signé Diacre Simon Lunkembisa, président national. Direction nationale ya Fareki Nkamba, ezali kosala rappel na bana nkole nyonso était fête ya le 2 juillet et Belemi moko na moko abongisa bikateli nyonso oyo toyeli oyo epesameli biso ndakisa cadeau phare $20, botongi Nkamba $10, botongi Memorial $10, botongi Nzanzalonga $10, cadeau ya défilé mbongo ya ngombe kimbelekela pe mbongo pona mariage ya papa Simon Kimbangu na maman Mwilu. Mwana nkole nyonso kozangisa biloko oyo te, signé Papa Timba Zola pour la direction nationale. Pe bapesi calendrier ya sensibilisation pour la fête ya le 2 juillet 2026. Jeudi 11 au samedi 13, c'est le qui? Lundi 15 au mercredi 17 juin, équipe Ekozala na camp maçon. Nde ba chef de camp bosunga biso nantina ya likambo oyo to poete réussite ezala total to sengi na bana nkole nyonso tozala ya kobongama to yamba likambo oyo malam, signé Timba Zola. Communiqué pour na bana ya camp Kipaku. Ba tata, ba maman, ba jeune, ba garçon pe ba jeune fille ya camp Kipaku. Nantina ya misala papa pesibiso ya kosala ba brique. Nde mokolo mwa misatu le 17 juin 2026 toko niata mabele batata tomema ba pau to ba beche. Ba maman bomema ba cantine to ba bassin pona kotoka mai. Place mabele ezali nasuka ya ba etan ya loso ya papa mfumwa mbanza nasuka ya nzela ya sika oyo batimoli na ngambo ya quartier Kipaku. Soki oyebi ete oyaki kotonga Nkamba kozanga te oyo akoya te okotunama. François. Esengami na biso banso oyo tokota na retraite spirituelle toyeba ete milulu na biso ya le 17 juillet 2026 et Belemi na yango moto na moto abongama pona bikateli na biso ndenge kaka tosalelaka. $10 ya misala, 10 000 francs congolais ya ngombe, 2 000 francs ya kwanga na mutu moko moko. Topesa yango na esengo mapamboli balukaka yango na makasi. Toleka kopesa mbongo na biso epai ya papa Dolo Mathieu kuna na bureau ya Ville Sainte. Signé Mama Maifuila Mazayakana Julienne. Ba chef de camp 4 camps Yankamba, ba pèlerin boyeba été fête nabiso il y a le 16 août et commis pembeni. Bobo sanate bolambaka programme ndenge kaka tosalelaka mbula oyo euti koleka tokosalela kaka ndenge wana. Kobosana te bikateli bimbelekela bakado tokosalela kaka ndenge tosalelaki na 2025. Bankengi nyonso
bolamuka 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 na pongi botos eleki mbeka ya kutumba. Signé maman aumônière nationale Mayingi Clémentine Longi. Sengami na balonga ni nyonso ya la grande chorale dirigeant bokutanaka chaque dimanche na maman Mathilde Chibende Muteba, maman Mamou pembeni ya tribune ya presse sima ya honneur ya mokonzi wa Boulé pe mokonzi ya Lingomba. Signé le coordonnateur de la ville sainte, révérend Avudile Tcheye Sanganga Nicodème. Liebis epai ya ba maman veuve mokolo mois lobby lundi le 15 juin 2026 banso bokokende kosakola manioko na Kibula bokutani na esika tokutanaka mutu nyonso amema bilamba na ye pona kolalela. Signé Tchekombote Croix-Rouge de la République démocratique du Congo, coordination nationale des brigades kimbangistes Nkamba. Nantina ya visite ya président provincial na équipe na ye epai ya mokonzi wa Boulé na biso ba secouriste ya Nkamba à partir ya le 1er août 2021-2026 nango esengami na ba secouriste nyonso tokutana na base mokolo mois misato mercredi le 17 juin 2026 nangonga ya ba activité mokote azang. Signé Joachim Nzonga, coordonnateur intérimaire. Lisanga yaba inspiré et pesi félicitations mingi na bazwi nzembo nyonso oyo bafandi na Nkamba na ntina ete molulu na biso le 18 mai 2026 molekaki na kimia pe elonga elikia na biso ezali ete tata Nzambe akopambola biso pe akopesa biso makasi po ete na édition 2027 tosala lisusu oyo eleki nango pona cadeau phare esengami na inspiré mokomoko akoka kobongisa $50 versement ya mbongo yango ekobanda kosalema na sanza oyo ya juin kino na sanza ya octobre 2026. Signé maman Clémentine Tukilunda Mumfumu. Liebis na bana ya Sankuru nyonso mwasi to mobali toyeba ete tokolesa Nkamba na suka ya sanza oyo na yango nde tosengi na mutu nyonso membre ya bana Sankuru bopesa moko 5 000 francs congolais plus 2 kopo ya loso na kopo ya mbika towelela mapamboli na nzela ya bikateli pardon. Signé maman Danga Jeannette Diaconesse. Bureau ya DKJEP Nkamba esengi na mutu nyonso oyo basalaki formation ya agropastoral tolona petobokola kobanda na première kino na 4e promotion pona ba oyo bazwami awa na Nkamba ete tobiangami omokolo mwa lobi lundi le 15 juin 2026 na bureau ya DKJEP Simaya Nsinsani ya mazout pona kozwa information oyo etali bino. Signé le directeur national de DKJEP Charles Kisolokele Benzas.
Lisanga ya bandeko vivant avec handicap, ezali kosenga na bandeko nyonso ya ba handicapé, ba pèlerin, ba fandi awa na 4 camps ya Nkamba, baye ba fandi na bamboka ezingi Yelusalemi, ba sesaki, ba aide, ba mikolo ya 3e âge était mardi le 16 juin 2026 tokozala na liyangani na tribune pona mabongisi ya kimvuka na biso nde na sima ya ntsinsani ya mazout. Donc na sima ya ntsinsani ya mazout mutu moko te azanga, signé révérend Alvaro Alberto. Bureau funéraire de Ngombe Kinsuka ezali kosala rappel pona bukundi bibembe na cimetière esengeli tokunda yango na limemia, c'est-à-dire kobinisa cercueil te, kotelema pe kofanda na dali ya cimetière te, koteka pe kosomba biloko ya kolia kati ya cimetière te, boteka pe bosomba biloko na bino likolo ya ngomba. Sima ya kosala musala na cimetière botia bopeto propreté na esika bosaleli musala. Avant ya kosalisa musala pe kokunda ndeko na bino na cimetière lekananu na bureau ezwami na résidence maman Mwilu pona ko éviter ba déviation pe na nzela wana esengeli toyeba ete bureau funéraire ezali pona kotia ordre na cimetière, signé Papa César Mbungu, responsable. Nécrologie, monotata diambote dialungana messieurs zéro ngena yensangu za mpasi za lufua lwa mbuta mekele yezinadia kumpaya Manuele, yani wakele selo kuna commune ya Selembao wafua mudati ya le 25 mai 2026 yempe lufua lwa mwana me ankazi wafua kia sabala le 2 mai 2026 mu accident kuna Kinshasa buna nitu za uzizole sizavaika ku morgue kunzo ya kiozi kina kiantatu le 17 juin 2026 yesiziza kuvatadia mpanga luziku kina kianya le 18 juin 2026 nzaisi nsanguzozo kwa mpangi zame dibundu dia mvimba kwa bisi mpanga ye kanda dia nlaza mpangu nlaza panzu kwa mwaname mami kuna vatadia lunga ye bakaladeni Papa Léon, signé monoweno mumfumu Monsieur Zéro. Ngai maman Ndona, Rosalie, Papa Ndongala oyo toyebi mingi na kombo ya Papa Joe. Maman, pardon, ngai maman Mayitu, Papa Mayitu Willy, membre ya Faki SPC pe MSSK. Tozali na sango ya liwa ya ndeko na biso Papa Miezi Matulwa Kila. Ye atika kibiso lundi na 2h du matin. Nzoto ezali na ndako ya malili ya ngombe matadi. Ekobima mokolo mwa mardi le 16 juin 2026. Tosengi lisungi ya mabondeli. Biso libota ya papa feu pasteur Lukoki Baseya. Tozali na sango ya mawa
pe ya pasi ete tosili kubungisa mama na biso mama Mbemba Makiadi. Ye azalaki mwana nkole moyembi na dirigeant maman mwana ya misatu membre ya bana misatu moko kati na lisanga ya Asaki pe veuve azalaki kofanda na Kingoma village programme ekopesa melabiso sima nde tosengi lisungi ya mabondeli kati na Lingomba. Signé Papa Kisolokele Lukelo Charles flûtiste. Tokei na kotanga mboka za Longo. Tata Guy Kombozi, ye azali moyembi na Koreki, scout mosali na finance. Mwana ya Tata Kombozi, Likunda Titi, pe maman Mbongo Monique, ya kobalana na maman Myriam Longo, ya azali moyembi na dirigeant, membre ya bana misa. Mwana ya Tata Longo, Banda, pe maman Yombo Mwaba, libala na bango kozala samedi prochain, le 20 juin 2026 à Wanankamba, na tempelo monene ya Mbanza. Ekutambusama na révérend Kipuku Munganga Floribert. Tata Bamenikyo Nlandu Kade, yazali flûtiste, mwane tata Bamenikyo Michel, pe maman Masamba, maman Masakala Mukoko Lucie. Ya kobalana na maman Matondo Chansard Dorène. Yazali membre ya Faki mwana tata Diakabana Mansia Diakabana Mangetimona pe maman Ndeke Tuka. Libana bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Kimbanseke. Ekutambusama na révérend Mbongo Mpasi. Tata Ngwama Pero Guy, yazali flûtiste. Mwana Tata Ngwama Anissé pe maman Biongo Martine. Yakobalana na maman Mupulu Kalala Ardine. Yazali membre ya MSSK, mwana Tata Kalala Ridia Carlos pe maman Bapifran Katembo Thérèse. Libana bango kozala samedi le 20 juin 2026 na paroisse ya Lemba Cité kuna na Kinshasa. Ekotambusama na papa Damanji Aimé, révérend Damanji Aimé. Tata Mandiangu Mpudi Riki, yazali flûtiste kuna na Bumbu. Mwana ya nganga nzambe, peye moko nganga nzambe, ntekolo wa Bankole. Mwana ya papa Mandiangu Mpudi Philippe, pe maman Mabidi Kiadi Clémentine. Yakobalana na maman Panama Malobo Jina. Membre ya MSSK, mwana ya tata Malobo Clovis, pe maman Pichu Lungila Nelly Chako. Libana na bango kozala samedi le 27 juin 2026 na paroisse ya Bumbu kuna na Kinshasa. Ekutambusama na révérend Mukoko Zeus. Tata Lekibo Mbamoko Clairin, yazali flûtiste, mwana nganga nzambe ntekolo wa Bankole. Mwana tata Lekibo Mbamoko Jean pe maman Ndiliwe Bochwali. Yakobalana na maman Mwilu Balekelai Jolie. Yazali moyembi na jeteki kuna na kan Mbaki. Mwana yanganga nzambe, mwana tata Balekelai André pe maman Lumba Christine.
libala na bango ekozala samedi le 25 juillet 2026 awa na Nkamba na tempelo eye ya Nkamba ekotambisama na révérend Jean Bekonda Eyambe. Tata Ndandu Ulungwa Flori yazali protocole mwana ya tata Kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine yakobalana na maman Masiala Kiba Niakina Bibish moyembi na dirigeant volontaire mwana ya tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukaou Angélique libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 na Kinshasa na Bongolo ekotambisama na papa révérend Bazeidio Manzungu Séraphin. Tata Matundu Masundi Henri yazali moyembi na Koriki mwana tata Matundu Antoine pe maman Laoula Elisabeth ye tata Matundu akobalana na maman Boshua José moyembi na dirigeant membre ya bana misatu pe mwana ya Ndaku mwana ya tata Kuna Katukonki Stani pe maman Kupa Nkona Elisabeth. Libal na bango ekozala samedi le 1er août 2026. Awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem na temple ya Mbanza ekotambisama na révérende Luyindula Hélène. Tata Mwanda Medi yazali taulier membre ya transport mwana ya tata Mwanda Medi pe maman Tazi Kibabelo. Yakobalana na maman Makiese Alphonsine membre ya Ajax mwana tata Lupero pe maman Bangiekaka libala na bango ekozala samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba na Ngombe Kinsuka ekotambisama na révérend Mabengo Faustin. Tata Nkunga Mayitu Nestor yazali flûtiste moyembi na Apaki membre de presse membre ya JAM membre ya 7 secteur ya Bandibu pe Nlongi yazali mwana ya tata Swenga Simon pe maman Lubelanu Marie yakobalana na maman Diankenda Mansosila Nolvi yazali membre ya Afki membre ya Jeki membre ya SPC membre ya bana misatu moyembi na dirigeant Ntekolo wa Bankole mwana ya Nganga Nzambe pe membre ya Memki mwana ya tata Mansosila Mambu Lazare pe maman Nsembani Marie libana bango ekozala samedi le 8 août awa na Nkamba na temple ya Mbanza ekotambisama na papa révérend maman révérende Hélène Boliki Choua. Tata Minka Midel Jigal yazali membre ya Jejeki membre ya Jeki membre ya Grand Bandundu membre ya association des enfants ya Jeteki mwana ya tata Minka Delphin pe maman Ikwela Cécile yakobalana na maman Bunkulu Choluka Presilia yazali moyembi na Jeteki hôtelière scout membre ya Ijiki ya Afki CK volontaire mosali na restaurant ya Lukengo pe mwana membre ya bana Matadi yazali mwana ya tata
Mabwana Mabwaka Madiaka pe maman Pambu Ndembi. Libana bango kozala samedi le 15 août 2026 awa na temple ya Mbanza. Ekotambisama na révérend Ntimba Mpaka Raymond. Tata Ndongo Makananu Brice Yazali flûtiste Mosali na département ya transport membre ya Ajax. Mwana ya tata Zingi Kumwelo pe maman Wasolwa Nsoni ya kobala na nga Nlandu kundi Nlandu Moyembi na Jeteki. Mwana ya tata Matukana Ferdinand pe maman libana bango kozala samedi 2026 na Nkamba na temple ya Nkamba ekotambisama na révérend Jean Bekonda Eyambe. Ya Papi Siama Dialungana. Papi Siama Dialungana. Yazali élève musicien. Mwana ya tata Siama Rufin pe maman Hélène Niausi. Ya kobalana na maman Luzolo Ngombe Solange. Membre ya MSSK Mosali na Dungi Mosali na résidence ya papa membre ya comité mixte, membre ya solidarité Ratelki pe membre ya bana Nkole yazali mwana tata Paulu Ngombe François pe maman Makwala Mbangu Janine. Libana bango kozala samedi le 5 septembre awa na Nkamba na temple ya Mbanza ekotambisama na révérend Lungu Konde. Tata Manamichi Dino yazali flûtiste mosali na Maya Sima pe na chantier ya Grand Bandundu. Mwana ya tata Manamichi pe maman Mazalu Diauzanza ya kobalana na maman Ngabula Nkwakiadi Suzanne. Moyembi na Jeteki volontaire Nantaka Mpanga. Mwana ya tata Ngabula Timothée pe maman Ngatanga Georgine. Libana bango kozala samedi le 17 septembre 2026 awa na Nkamba na temple ya Mbanza ekotambisama na papa révérend Jean Bekonda Eyambe. Tokei na kopesana mbote faki omilenge. Tosengi na basali fonctionnaire ya l'État, chef coutumier, konzi ya FARDC, police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, potele mabansu kwa upesa bino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ba ya mangomba mususu ba ye pèlerinage awa na Nkamba pe bazali na biso elongo katina tempelo eye na lusambe mokolo malelo bango pe batelema kwa kupesa bango mbote. Nous avons présent parmi nous monsieur Bilemo Ndonga Jean-Claude. Il est administrateur de territoire Lokolela et sa suite. Nous leur demandons de bien vouloir se lever afin que nous puissions le saluer. Nous avons également présent parmi nous monsieur Alain Briha Achirast, attaché
auprès du conseiller spécial chargé de la promotion des investissements et du partenariat public et privé en République du Congo, qu'il veut bien se lever pour que nous puissions le saluer. Nous avons également la présence de M. Trésor Makusa, directeur général Inter-Congo. Et enfin, nous avons présente parmi nous Maman Omani Undo Kalua Hélène, administrateur du marché de Bounia. Nous vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki Velzegeye. Joignons nos mains et saluons-les chaleureusement comme il est de notre coutume aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir s'il vous plaît. Tosengi pe nabana nabiso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire, professionnel bisikani subuzwami otelema kwa kopesa bino mbote tuzupe bimbangi bandeko nabiso bakimbangiste bauti bipai na bipai kimbangi ya papa Lukombo Ukazi yazali mondimi auti pardon azali musicien ya Faki auti na Kitomesa kuna na commune ya Nzanza na Matadi elongo na suite ya 4 personnes bango baye pour na tour de travaux de reboisement kimbangi ya papa Makoso Aluna yazali mondimi auti na Brazzaville kimbangi ya papa Ghislain Masimango yazali surveillant auti na paroisse ya Ozone kuna na Ngaliema kimbangi ya mama Timba Makaka Brigitte ye azali mondimi auti na paroisse Maman Kinzembo kuna na Kalamu na commune ya Kalamu ville ya Boma elongo na délégation ya 16 personnes kimbangi ya Maman Okako Kasolo mondimi auti na paroisse Kanga kuna na Kanga na province ya Sankuru kimbangi ya Maman Fariala Fani yazali mondimi membre ya GTK kuna na Burundi auti na paroisse ya Mutakura Bujumbura kimbangi ya papa Mumbala Elaka yazali catéchiste pe flûtiste auti na Mbanza Ngungu kimbangi ya papa Kalumba Kayenga Léon yepe mondimi azali évangéliste ya homonnerie kimbangiste kuna na Kalemi kimbangi ya maman Nlandu Lukau Ladi yazali mondimi moyembi na Koreki auti na Rotterdam paroisse ya Rotterdam kuna na Hollande pe kaka kuna na Hollande tuzwi kimbangi ya maman Nzumba Mayamba Siska Karata Ukabata yazali mondimi auti donc la paroisse ya Rotterdam kimbangi ya maman Matondo Dieyi Vutula mondimi auti na paroisse ya Mvoadu kuna na commune ya Matadi na ville ya Matadi là on a suite ya 5 personnes
bango pe baye pona tour ya travaux de reboisement kimbangi ya mama Lubadika Diakubama Gisèle yazali mondimi moyembi na dirigeant auti na paroisse Mission 1 kuna na ville ya Matadi na commune ya Mvuzi. Pisika nyonso bozwa mibotele mantra opesa bino mbote faki sepelisa bango. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Merci beaucoup na bino fanda to sengi na bandimi ya ba 4 camps ya mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène ba tambusi ya misala kati na Yerusalemi ba responsable ya service de distribution d'eau pe ya électricité elongo na bandimi nyonso bauti na ba section na bamboka ya section Kamba botele mabanzo pesa bino mbote to sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé papa dialungana na quartier maman Mwilu na Kamason botele mabanzo elongo na ba collaborateur na bino ba médecin ba infirmier personnel administratif pe technique to sengi na maman conseiller résident des SCK atele matpesa mbote elongo na ba tamse bitel na biso nyonso to sengi pe na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botele mabanzo pesa bino mbote to sengi na bankengi ba longi ba selo botele mabanzo pesa bino mbote elongo na ba maman ma fola to sengi pe na bande ko na biso ba yekoli na école biblique 178e promotion pe ba yebanso baleka na etelo ena batele mabanzo ko pesa bango mbote elongo na bande ko na biso ya mandombe masonoma ndombe écriture négro-africaine au tuzali na kimbangi ya papa Dominique Angebe ya utikozonge la biso sima mobembo na Kinshasa elongo na papa révérend Magondo papa Jean B Konda kimbangi ya papa Buchanga Mwaka yazali diacre responsable ya DKJEP auti na paroisse Patu kuna na Bafleuve kimbangi ya papa Ngimbi Bunda yazali responsable ya territoire kuna na ya territoire responsable ya DKJEP kuna na Lukula auti na paroisse de Kula mission elongo na 4 personnes baye pour la formation ya DKJEP kimbangi ya papa Dialungana Ngudiankama, bienvenue, yazali diacre, secrétaire général, il y a CSPSK, Auti na Kinshasa, Kimbangi, ya maman Mabengo Nzoto Marie-Ange, yazali diaconesse, Auti Kozonge Labiso, Sima ya Mobembo Molai, kuna na Bangi, pe Kimbangi,
bisika nyonso bozwa mibotelema tukakopesa bino mbote faki sepelisa bango. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino fanda to sengi na batata pe ba maman pasteur de cellule, pasteur de poste, commune, territoire, responsable des mouvements association service au niveau communal, territorial ou division unique. Secrétaire et inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, puisqu'il y a besoin de voter, les matériaux sabino mbote, Sengipe n'a pas responsable des mouvements associés service au niveau national, directeur du département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle d'un Kamba Kandiabola, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et à Ville-Sainte, voter les matériaux sabino mbote, tout Sengipe n'a pas directeur général, il y a imprimerie Nabiso, à tel matériaux sabino mbote, et longo n'a pas collaborateur naïe, personnel administratif et technique. Sengi Naba, responsable des mouvements associés service au niveau général. Responsable et habité le Miné Nabiso, école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école de missionnaires. Responsable et institut supérieur et université. Papa Simo Kimba Okiangani, responsable et faculté de théologie Kimbangiste et à l'Utendele. Botele Mabans de Pesabino, Mbote Aotuzib Mbangi, Mibale, Kimbangi. Il y a révérend Nsingi Ernest Mantsisa, Yazali responsable, il y a paroisse Papa Dia Lungana, Kuna na Mbanza Ngungu na quartier Loma. Kimbangi, il y a révérend Lowa Bonnuit Simon, Yazali conseiller national, résident Kuna na Tiopo, membre du collège exécutif national, il y a RDC, à Outinaville, il y a Kisangani, et Longo, na maman Molonga Naye, maman Diakonesse, Atiwe Lyonga, pour télémat, pour Pesabino, Mbote, Faki, musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda tokei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika besoin botelema ele on a ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa ba.
tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote esengo mpe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Merci bambuta bakoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu mpe tobengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santu tolandi banso matei bapesi biso na mokolo malelo dimanche 14 juin 2026 mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko, tolemba te. Misala katina Yerusalemi, botongi nkamba pe tolona tobokola. Atina ya botongi nkamba, banza toyebi ete tozali na bikateli ya lombangu. Biso nkamba, bakatelaki $2500 oye sengeli kopesa na mikolo oyo pe kateli wana $2500 etali milulu ya le 8 juillet te donc koloba te tango yo opesi 10,000 oyo bakataki na ndako moko moko okomi na yo libre te tozali libre te. Tangu nyonso tozolobelaka yango bikateli ya solo ekomi mingi me bazali nde kowelela biso biso tomipesa kaka koyimayima pe te soko oza nango te na mokolo wana vanda tranquille kasi kopesa masengine ya mabe na mutu te pamba te babundisi pe tokomi mingi ba oyo tozali kotelemela misala ya tata molimo santu ba oyo tozali contre po ete bilaka na ye ekokisama oyo tomesana kotambola na molili te tozo kodéranger processus na programme ya tata molimo santu de tina wana yo tata maman jeune mituna na 10,000 francs oyo ba chef de camp bazali ko kongola ba chef de quartier ba pasteur sectionnaire est-ce que bino ndako na bino kombo ekomamaki biso ba pèlerin tokende tomona papa Selo Sudi Miller kuna na section Kamba de kuna bakombo na biso ezokomama na oyetali opération 10,000 francs par maison pona kobundela le $2,500 oyo esengamaki pona biso bana ya Nkamba banso toyebi yango ete kangamaki que chaque premier dimanche du mois tozali na ntinsani ya batata na ba mama pona botongi Yerusalemi ya sika nde na mokolo mwa lelo tata molimo santu
apesi ndingisa po ete badevoile nani alongaki na ntsinsani oyo tozalaki na yango dimanche le 7 juin dernier entre batata na bamama. Donc tango tokobima libanda sima ya honneur ya papa pe défilé ya troupe d'honneur na ba oyo nyonso bazali na programme ya Boliesi Nkamba nde kolanda publication ya résultat ya ntsinsani oyo tozalaki na yango mokolo ya yenga oyo elekaki le 7 entre Apaki na Afki. Banza biso nyonso malamu tozala deja ya kobongama. Biso batata tobosana te mokanda batangelaki biso ete basengi na biso tozongela uta le 8 juin ti le 8 juillet tozongela ekateli oyo ya $20 to 20 € na tata moko moko. Awa président général autaki kobenga biso po ete to sensibiliser na biso awa na Nkamba, to sensibiliser ba chef de camp, to sensibiliser ba pasteur sectionnaire po ete batambusa opération oyo ya $20 to 20 € na tata moko moko. Bisika nyonso tokomesa bakombo. Ezali pendenge moko bandeko na biso ba surveillant biso pe ekateli ya $10 to 10 € na surveillant moko moko ezongaki. Soki yo nano okomisi kombo te, tango yango yo okomesa kombo pe tobongama malamu pamba te biso ba surveillant tozali na match ya makasi dimanche le 21 juin. Dirigeant banani bakolonga pe biso ba flûtiste pe dimanche le 5 juillet biso ba flûtiste to bundana entre biso na biso pe mbongo na biso ezali pona ko renforcer bosombi ben pe lokola tozolobela ba flûtiste to bosana te ete tsinsani na biso erataki mokolo ya vendredi ekozala mokolo ya vendredi le 26 juin. Na banza chaque pupitre, chaque fliki ezala biso awa na Nkamba ezala na ba section toyeba komibongisa malamu. Comité mixte Angola pe ba fleuve pe Fareki tobosana te ekateli o tozali na yango ya $20 to 20 € na tina ya bosombi cadeau phare. Date limite ezali le 20 juin. La mobiso nyonso tomilengele bandeko ya Faki na tina ya forage $50 na musicien nyonso ya Faki na mokili mobimba biso pe tobundela pamba te mikolo ezali kokende. Bana misatu lobi tolandaki ekateli ya $10 oyo tozali na yango na mwana moko moko na famille ya bana misatu bamanianga bandeko ya Lukaya pe bandeko ya Grand Kasai pona kobundela misala tozali na yango na Lukaya kuna na Nsekembizi. Banza biso nyonso tolandi malamu.
toujours na ntina ya misala bandeko ya faki tobosana te programme monene oyo tozali na yango kuna na memorial lamu mikolo nyonso tomonanaka biso bana ya faki po ete tobundela mosala wana ekende na liboso toujours na ntina ya misala awa tozali na communiqué ya bandeko na biso ya jeteki na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tozali koyebisa na ba acteur pe ba actrice nyonso ya jeteki na lotomo ya papa Mfumu Mbanza biso nyonso lobi lendi tokosalela kuna na Château d'Eau kuna nde mosala tokosala tokokunda batio po yango ezali nanu libanda esengeli tobatela yango malamu po ete bato ya mitema mabe babebisila biso yango te nde ntina wana esengami na mwana nyonso ya jeteki lobi tozanga te po ete tokende kosala mosala wana nzambe soki asepeli na oyo tozali kosala biso tozwi mapamboli nde awa balobi lobi ntango tokoya na tongo na ndako ya Nzambe mema kongo yo mwana jeteki to pau to machete to besh po ete tosala mosala wana na ndenge esengeli botosi eleki mbeka ya kotumba na banza biso nyonso tolandi etiami loboko na papa révérend Noah Ndombele Florian ye azali premier vice-président général totie eliki ete biso tozalaka deja bana ya botosi ndenge tolandi boye lobi biso nyonso bana ya jeteki pourquoi pas ba épouse pe bana ya bana jeteki tomipesa po ete mosala wana esila na lombango. Invitation esengami na batata chef de camp pe ba chef de quartier lobi lundi na 10h tokutana na bureau ya ville sainte po ete toyeba programme ya bobeti ba brique oyo bapesaki biso tokomi niveau nini. Donc lobi chef de camp moko azanga te pe chef de quartier moko azanga te pe tobosana te pona kobongesa le 8 juillet ndenge tokangelaki yango mokolo ya jeudi le 18 juin na 9h tokozala na ntsintani na bakan weno akoyamba Kamason pe Kanfuma akoyamba kan Kipako. Poso mobimba oyo tozotanga ka komuniko etali ba donneur de sang biso topesaka makila nde basengi na biso pona ko renforcer banque de sang oyo tokomi na yango na hôpital ya Masenza Kikiunga yanda nde basengi na biso nyonso topesaka makila ba groupe confondi tokende poete tokende kopesa makila biso bato tofandi dans les 4 camps ya Nkamba pe les 18 villages ya Kinzungilila kasi ba condition ya ngoyo yo moto kopesa makila fo ezala na tranche d'âge oyo 18 ans suka 65 ans 18 ans suka 67 ans
zala pe de bonne santé, c'est-à-dire kozala nanu maladi te, zala nzoto kolongono pe lia nanu avant okende kopesa makila, lia nanu kokende kopesa charge na hôpital te ke oza na nzala na yo, alors okei lokola balobi ke lia nanu hôpital a supporté d'abord kolia na yo, bongo opesa makila te, bongo te. Nayebi te na tango wana lipamboli okozela ngo ndenge nini. Donc olingi okende kopesa makila, tala nanu yo moko soki oza na fièvre te, surtout bafilaire biso mingi bafilaire etonda na makila. Donc zala vraiment de bonne santé, lia nanu, et puis yo moto oza déjà na 70 ans na yo, 75 ans, 80 ans, ah non, lokola na tondaka mingi makila, yo wana oke kopesa makila, soki esali rechute to esali retour, koloba te ke bandoki. Basali biso déjà prévention, ke biso déjà oyo to lekisi 65 ans to kende te pesa makila. Na banza biso nyonso na bokebi nyonso te epesame permission pamba te kala mingi te bakomi kokende ba volontaire ya Grand Équateur tokomona bango bakoleka na défilé na ndingisa ya Lola, na ndingisa ya Lola po ete kala mingi te bazali kozonga ndetina wana lelo tokomona ba volontaire ya Grand Équateur bakoleka na défilé. Donc to yima te ko profite te yo moto oyo ozali na yo moto ya Grand Équateur te, lokola omoni bandeko baleki na défilé yo pe oleka te. Eloko oyo ya molimo nzambe akopesa bango, soki oza na yo mwana Grand Équateur te okozwa yango te. Au contraire okoluka oyo oza nango moyini nkadya mpemba diabolo aya kolongola yo yango. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso, tsinsani tokozala na yango libanda ekozala ya ba mouvement, kasi ndenge tuuti kolanda yango bandeko na biso ya Fliki, tsinsani bino bokozala yango ya bino na bino mbongo ndenge tolandeli yango pona ko renforcer bosombi ben banza lelo na dimanche prochain biso ba flitiste tozali na dérogation pona maye oyo tobongisaki na mokolo malelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tosongi na bopesani mbote faki tomibongisa mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi ye mbuta za onsu no basalanga ku cabinet kya tata mfuma longo mfuma di bundu fulube onsu no bilo vwandili lutelama beto mpangise no mudi bundu twalovana kya mbote faki
bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kyambote munkumba se ye mwana tata mwadavelela munkumba se ye mwana ye tata mwadavelela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana tata mwadavelela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso no belo vwandidi lutelama beto mpangise no mudibundu tolovana kyambote faki bika twakubike no moko twavana moni myempasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwandavelela munkumbwa se ye mwana ye tata mwandavelela bambuta tulendele kutovwana tuvutuli kimvovolo kwa faki
Na kombo ya Nzambe Tata ya mwana pe Tata Molimo Santo. Tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo. De toyeba komibatela. Moko na moko te ya telefone na yo. Ambate ngonga ekoki. Pona continuité ya programme na biso. Nde to invité Révérend Matondo okomela biso na oyo esika. Na kombo tata mwana pe Tata Molimo Santo. Batata pe par moment to telemi lisusu na yenga ya lelo. Natina kosala rapport ya misala oyo yenga oyo esili koleka le 7 juin dernier. Tozalaka na ntintsani monene na mokili mobimba ya batata pe ba mama. Apaki contre Afki Negete Rosalariango. Ça doit être la 5e édition. D'ores et déjà, nous informons que la session prochaine aura lieu le dimanche 5 juillet prochain. Ntinsani Otata Mokondia Boule Atiaki en place. Natina botungi yelusele. Batata epai, ba mama epai. Ya solo bikateli ezali mingi. Esengeli ezali mingi. Natina nini misala pe ezali mingi. Na banza biso banso tozali ba nzeneneke, nous sommes des témoins de l'évolution. Il y a ville sainte, Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Ce n'est plus Nkamba Oyotoyebaki il y a 20, il y a 30 ans. Nous devons être fiers, nous devons être honnêtes. Ya musala Oyizali ko salama. Soki lelo tomoni ete mokonzi ya mboka aye yemei ko sakola ete ebongi mboka oyo ezala un statut spécial na yango po ete bamoni solo mosala oyo bakimbangiste bazali kosala. Soki ezalaki bongo te akende azonga atali, akei azongi atali, akei azongi atali. Atako solo lingomba asengaka bongo sima ya conférence internationale sur Papa Simon Kimbangu en 2006. Mais, et ça, les linabisonde bazali ko apprécier. On évolue. Nana yango batata pe ba maman, devoir et pesa milibiso, ya kozala transparent. Parce que mokile lelo, ils allaient ko senga transparence. Encouragement. Na musala oyo tozali ko sala. Yemoko Tata Mokondia Boule, Mokondia Lingomba, Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu, d'ores et déjà, a pesi biso message oyo. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, a exprimé son immense satisfaction par tous les papas et toutes les mamans kimbanguistes à travers le monde lors d'une Tinsani du 7 juin. Il nous félicite, nous encourage et nous en remercie très sincèrement. Une mention spéciale est décernée à la province du Congo central. Parce que Moutou et Bimi Nambala Oizali, province du Congo central. Une mention spéciale
est décerné à la province du Congo central et à l'aumônerie kimbangiste des forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC, pour s'être particulièrement distingué. Province du Congo central, yé Azuimutu, Nambala Oyo. Ce qui est cité FARDC, puisque les petites entités, il y a Mampinga na bisu ya armée, mais na position na bango, na 5e position bazui, et l'équipe na bikolo musu. C'est vraiment surprenant. Donc, Tata Mokonjaboule a décidé d'appeler sa bango une mention spéciale. Oyo Abimi Moutou, na Oyo a se distingué de manière particulière, il faut appeler sa bango mention spéciale. Donc tout à l'heure, un trophée sera remis na gagnant entre ba papa et ba maman, c'était suspense. Soyez bien noté. Rapport détaillé d'une Tinsani internationale entre l'association des papas kimbangistes, APAKI, et l'association des femmes kimbangistes, AFKI, du dimanche 7 juin 2026. Comme d'habitude, on ne cite pas les montants collectés, mais on cite seulement le positionnement. Pour epesa biso makasi lobi pe biso to zala. Komata se komata. Au numéro 1, nous avons la province du Congo central. Félicitations à la province du Congo central et au révérend Aroma Mvungu Badja, qui est le pasteur provincial. Suivi d'un Kamba Nouvelle-Jérusalem. Félicitations à Noubana Yankamba. Pe Namokonzina Biso, le révérend Léon Soukami Mambon. Balandi na province du Haut-Katanga, avec le révérend Kachiji Justin, suivi de la province de Lualaba, révérend Nawej Katala Simon, et né aumônerie de FARDC et landi na 5e position, quelques aumôniers to Monaka, 5e position, et l'équipe même province et nation Moussous, Yangwana Bapesi Bango mention spéciale, avec le révérend colonel Célestin Chinimé. Vient la paroisse de Lausanne, ça en Suisse, la révérende Denise Oazoloa Ngoudiangani, suivie de la paroisse de Paris-Montreuil, en France, avec la révérende Bavoueza Lelo Hélène, de la commune de Bumbu, ça c'est dans la ville-province de Kinshasa, révérend Mukoko Nkwenge Matuka Zeus. Commune de Mungafula, toujours à Kinshasa, révérend Boama Nzizwama Calixte. Commune de Ngaliema, toujours à Kinshasa, révérend Waïta Blaise. Commune de Kimbanseke, révérend Mbongompasi Kaseka. Province de Haut-Ouélé, en République démocratique du Congo, révérend Bakunda Alphonse. Province de l'Ituri, révérend Balitazar Ntseme Yalemaninois. Commune de Ntsele, ville-province de Kinshasa, révérend Lomombo et Sukamate Albert. Commune de Massina, à Kinshasa, révérend Nzaou Sandawaku Dario. Commune de Bandalungwa, révérend Bamantuila Joseph. Paroisse de Saint-Denis, Paris-Saint-Denis, c'est en République française, révérend Kazi Étienne. Paroisse de Bruxelles, au Royaume de Belgique, révérend Ndozimiala André. Commune de Kalamou, ville-province de Kinshasa, révérend Bazeidio Mazungu Séraphin. République d'Angola, avec le révérend Mpaka Francisco Boni. Commune de Selembao, avec le révérend Mpaka de Selembao, avec le révérend  Bokili, province du Kasaï central,
en RDC, révérend Mumbende Célestin. Commune de Kisenso, ville-province de Kinshasa, révérend Mazama Don Tsukami. Commune de Kasavubu à Kinshasa, révérende Kiambonga Kimiaka Alphonsine. Paroisse de Turin, en Italie, révérend Désiré Makizaïloa. Paroisse de Sao Paulo, au Brésil, révérend Elvis Machala. Province du Sud Kivu, en RDC, révérend Massimango Niamatomwa Jacques. Paroisse d'Ilfort, à Londres, au Royaume-Uni d'Angleterre, révérende Nana Landou Lusekwa Badika. Paroisse de Francfort, révérend Dr Sadiki Ansini. Ça, c'est en Allemagne. Province du Nord Kivu, en RDC, révérend Machaouri Kambale. Paroisse de Rennes, en France, révérend Kiese Soloka Sylvain. Paroisse de Maine, aux États-Unis, révérend Lokembe Eombo Patrick. Paroisse d'Atlanta, aux États-Unis, révérend Joseph Nzekani. Paroisse de Bordeaux, en France, révérend Zolandinga Gires. Paroisse de Montréal, en Anjou, à Montréal, au Canada, révérend Gabriel Patrick Fukiakanda. Paroisse de Londres, en Angleterre, révérend Pierre Sambou Diangangu. Paroisse de Genève, en Suisse, révérend Fabrice Matuala Mfumu. Paroisse de Birmingham, en Angleterre, révérende Esther Bonama Yambouya. Paroisse de Saint-Hyacinthe, au Canada, révérend Claude Moukeba. Paroisse d'Utrecht, en Hollande, aux Pays-Bas, révérend Jean-Pierre Louzeka. Paroisse de Montréal, au Canada, révérend Wanzunga Salandu Mbenza André. Commune de Makala, ville-province de Kinshasa, révérend Koukiele Ntimantiemi. Paroisse de Nantes, révérend Fouetto Dialungana Salomon. Paroisse d'Anvers, révérend André Nzekani. Ça, c'est au Royaume de Belgique. Paroisse de Liège, au Royaume de Belgique, de nouveau, révérend Toula Hippolyte. Paroisse de Berlin, en Allemagne, révérend Claude Mavungu. Paroisse de Cincinnati, aux États-Unis d'Amérique, révérend Joseph Bendele. Paroisse de Dallas, aux États-Unis d'Amérique, révérend Étienne Tcheni Ibouma. Paroisse de Cape Town, en Afrique du Sud, révérende Augustine Matatewa. Section Mitendi, c'est ville-province de Kinshasa, c'est une section ça, révérende Matuvangwa Mbila Véronique. Paroisse d'Indianapolis, Maman Virginia Kubanguisa Beatricia, Indianapolis et aux États-Unis d'Amérique. Paroisse de Missouri, aux États-Unis d'Amérique, Papa Ntemi Luau. Paroisse de Champagne, toujours aux États-Unis d'Amérique, Papa André Ntotila Ndombashi. Paroisse d'Aken, en Allemagne, révérend Michou Kinanga. Commune de Ngiringiri, ville-province de Kinshasa, révérend Kizemoko Anissé. Commune de Njili, révérend Kingombe Popol. Aumônerie garde républicaine JR, colonel Ngoyi Wangoyi. Commune de Limete, révérend Ngoyi Kandala Ier. Paroisse de Dublin, en Irlande, révérend Patrick Kayimbi Bruce. Paroisse de Munich, en Allemagne, révérend Mpoati Prosper. Paroisse de Stuttgart, en Allemagne, révérend Simo Maluzei Mvumbi. Département du Kwilu, en République du Congo, révérende Ongondo Pauline. Paroisse de Stockwell, en Angleterre, révérend Charles Mawete. Paroisse de Rotterdam, aux Pays-Bas, révérend Ebabani Yoko Dieudonné. Paroisse de Blanc-Ménil, en France, révérend Toko Aïza Jimmy. Paroisse de Creil, en France, révérend Léon Walombois. Commune de Matete, ville-province de Kinshasa, révérend Tokembe Daniel. Paroisse de Lyon, en France, révérend Rodi Masumbois. Commune de Ngaba, ville-province de Kinshasa, révérende Bochouali Jefferine.
commune de Kitambo, Kinshasa, révérend Omeyamba André, paroisse de Lisbonne, au Portugal, révérend Nzaou Paulo, commune de Lemba, ville-province de Kinshasa, révérend Nkenkani Bazola Daniel, province de l'Équateur, en RDC, révérend Ngomu Bangayogo, province de Sankourou, en RDC, révérend Etokala Okako Mathias, province du Kasaï, en RDC, révérend Mwacha Ipondi Richard, province de Kwango, en RDC, révérend Kaimbi Sébastien, église Kimangiste en Côte d'Ivoire, Papa Lukuni Niema Tyson, Lutende les facultés, révérend Ntsasa Mananga, province du Kwilu, en RDC, révérend Boudjala Waboudjala, province de Tanganyika, révérend Frédéric Kabwe Kalwaba, province du Kasaï oriental, révérend Gasto Ezugulu Ambaya, province de Maïndombe, en RDC, révérend Ikoko Mpiko Louis, province du Holomami, révérend Ilunga Kaseba, paroisse de Lille en France, Papa Willy Matondo, République centrafricaine, révérend Kondi Michel, commune de Lingwala, à Kinshasa, révérend Bandou Mopolo Caliste, paroisse de Düsseldorf en Allemagne, révérend Martin Landou Diakies, aumônerie kimbangiste de l'Unikine, révérend Dongo Chopo Marcus, Gombe Matadi, révérend Kimbeni Félix, paroisse d'Athènes en Grèce, Mama Bébé Matousidi, paroisse de Larnaca à Chypre, révérend Santou Bapapi, République du Burundi, révérend Rushimbi Jean Beckmans, paroisse de la Plaine aux États-Unis d'Amérique, révérend Miaka Philippe, paroisse de Bongimba, Oshwe en RDC, révérend Banga Nteko, paroisse de Rio de Janeiro au Brésil, révérend Dadi Nawembo Domingos, église Kimangiste au Rwanda, révérend Saïdo Kitoko Jean. À la 96e position, c'est le Rwanda qui clôt donc la liste des lauréats. Voilà ainsi dit, gagnant Yamukolo, moi Yengewuti Oleka. Donc le trophée sera décerné au premier de notre, entre papa et maman to koyeba na libanda. Encore une fois, merci de votre écoute. Metoye baka été bakoyembela ka biso nzembo ya tadi di ngolo. Chaque fois biso batata pe maman to sali ntinsa na libanda tongo nyonso. La pierre forte. Otonga olikola mai. Likola mabele, likola ya ngomba. Tunga nzoa me vana ntandwa maza tadi di ngolo yiso. Donc batata ba maman izali batali di ngolo tozali ko poser biso moko. Potonga ndako na yo mosusu oyo te tozali komona na miso. Donc voilà. Félicitations tous ceux qui ont tata mokonzi boule. Quitte à nous de jouer plus fort encore davantage. Nambalé ozali koya na le 5 juillet prochain. J'en ai ainsi fini au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso rapport oyo basaleli biso elingi koloba ete biso nyonso to recharger ba batterie na biso pour que bato na bisika na bango na premier dimanche il y a mois de juillet, tosala koleka pona kosepelisa nzambe na biso
tika tobongisa maboko totonda mayeto yoki na Molimo Santo na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo sika tozongi na bopesa ni mbote faki tomilengele Mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tangu tunatelemisa sedieto korali ya paki tukala bakubama Mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tuena kintwadi yezingudi zeto bamama bau bakalanga bimpovila bieto kwa masemeto tulombele ko bamama lwa tutela mana beto bana beno tolovana kiambote faki bika twakubike no moko twavana ngudize mbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bamama lulendele kunovwanda Mozola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya nsuka intangu tutele na kintwadi yesedeto tata mfuma tata nloengesi tata nsongya nzila sinziki dito sisula mu Yerusalemi toka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfuma mbanza vwendi yeto mukati kwa Yerusalemi yesimbi disalukiandi na kekete bonso bukasisulwakyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi mpewa tambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfuma longo mfuma dibundu tangu za zobuke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedietu watutela mana betu bana toko vana kya mbote faki
Papa, toi kubike no moko. Toi sedieto kiambote munkumba se mwana tata mwanda velela. Munkumba se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Tulendele kutovwana. Sedieto tata mfumu mbanza. Beto bana bakutukulombela bakafulu watu sikidikisa. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kutata nzambi wasi yo untwali yongutata mwanda wa velela bika kwa masikilanga kwa ya kwa yelemvu mwani tata mwanda wa velela o nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo tozali na mukolo na yenga oyo biso nyonso tobengami bandimi tozali kolobela na nkombo ya Nkolo Yesu ete na mukolo na yenga o tata Nzambe alobaki ete na mikolo mutoba oyo asali misala na ye pe mukolo na sambo apemaki dango nde asengi biso topesa yango mobimba epai na ye kobenga ye na kati na mabondeli me kosanzola ye na banzembo tina yango wana lelo oyo tomoni
tolandi matei oyo euti na kati na banzembo mabondeli pe oyo tata paster auti koteya biso ntango nyonso banda papa Simon Kimbangu mama Mwilu bamvoala misato lelo oyo na papa Simon Kimbangu Kiangani bakozali kosenga biso kaka ete tozala bana botosi tolanda mai oyo bango baza koteya biso pamba te tozali kozela mboka ya elaka koloba ete mai nyonso balaki epai na biso te tokozala na kimia yango nde tozali kozela lelo oyo tozali komona ndenge nini papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosenga biso nini ye azali kotinda biso nyonso wana ezali ete po ete tokoma omboka elaka oyo tata Molimo Santo alaka biso nkolo Yesu alaka biso toyebi yango ya solo ke ezali awa na kati na nkamba Yelusalemu ya sika oyo makanisi toza kokanisa kasi na molimo nanu tokomi na esika wana te na molimo nanu tokomi na esika wana te yango toza komona bapreparation nyonso oyo bazali koteya biso po spirituellement nanu tokomi na esika wana te molimo na ntango biso nyonso tokomi na esika wana nde tokomona ete mokili mobimba ekokoma na kimia mpe lingomba ekokoma mpe na kimia bitumba nyonso tozali komona ekozala lisusu te yango nde papa Simon Kimbangu Kiangani lelo azali kosenga biso ete tozala bana botosi koloba ete tolanda ye oyo azali kosenga biso oyo azali kotinda biso po ye nde ayebi ndenge nini batata batikalaki koloba po ete tokoma na esika wana mboka ya sika mboka ya bilaka toyokela ye tolanda ye manso azali kosenga biso lelo oyo tozali komona ete ndenge batangeli biso eke bikateli eleki mingi makambo eleki mingi tosala boyango te tosala boyango te ezali nde préparation spirituelle oyo papa Simon Kimbangu Kiangani azali nde kosala na biso solo touti kolekisa milulu oyo ezali ete ya le 25 mai mbotama ya nkolo Yesu papa de Alungana Kiangani tuye kokota na milulu ya le 6 juin envahissement ya Cité Sainte ville sainte ntango wana na 1921 maso oyo mazali koleka tozali komona aki ndenge uti koleka biso nyonso tomoni malamu mituna eza na biso oyo manso oyo tozali kosala ntango nini ekokoka likambo wana po ete tozala na ntango nini tokokoma mboka ya sika ndenge touti kolobela yango touti kofete le 25 mai mbotama ya papa de Alungana Kiangani boyei na mbala mibale ezali na ntango wana ndenge tozali kosala lelo ezalaki mpe na ntango ya bayuda na nkolo Yesu oyo badisiple ya nkolo Yesu batunaki nkolo Yesu makambo nyonso oyo ezali koleka mpe tozali komona ntango nini kine ekoyela biso yango tokosenga papa de la ville na Matayi ya bachapitre nyonso bapesi yo
oyo lelo oyo biso nyonso tozali komona eke chaque mouvement, chaque association toza na bikateli esengeli to respecter po ete tokóma na ntango wana toza komona eke te bikateli eleki mingi me ntango nini makambo yango bolembu mpe ekoti yango toza komituna ntango nini yango ezalaki na nkolo Yesu pas de la vie. Merci nkolo kopesa biso maloba ndenge tozwili mokumba yango tangu nini pe nini na nini tokomona na journée ya lelo. Tata Molimo Santo asengi na biso to réfléchir na ba chapitre du 1er au 12e verset. Matthieu chapitre 24 du 1er au 12e verset. Totala lisusu mayema komami na mukanda ya mibale ya Bathessalonika. 2 Thessaloniciens chapitre 5 verset 1 à 10. 2 Thessaloniciens chapitre 5 verset 1 à 10. P. Apocalypse de Jean, chapitre 16, au 15e verset. Tokotanga yango rapidement, bongo tosali moi synthèse na maye oyo Tata Molimo Santo alingi kosali la biso rappel. Matthieu chapitre 24. Yo simba Biblia na yo na nkota oyo Biblia na yo ezali. Wete totambola malamu. Matai kapukia makumole ya. Yesu avaika mukinlongo wayenda yendingi. Nlongo kimiandi miaiza kwa yandi. Mukunsonga ndhungulu za kinlongo wavutula wavuvoko bao kalumweni yina ya yonso nokwe kedika mono iluvovele vava kavayambulo atadi vandhando atadi dialembi tululu ako kansi bukavuanda va mongo wa olive nlongo kimeiza kwa yandi kunenga bavova utukamba nki alumbu sikyavangwa mambu momo nki idimbu kyangizulu aku yembano no andhangu yaye Yesu wavutula wavovoko bao lutala kaludizimbu soko muntu kadiba bingi sibakwiza munkumbwami Yehova mono kwami ikristo sibazimbi sababingi beno silo wazimvita yekumu kya zimvita lutala kaludi bwa mampamuka kadi makutu akalakana kwani kansi nateye bwabu mbanunu kayenako kadi kanda lya bantu sidya nangu mukina kanda lya bantu yekimfumu mukimfumu malema simakala yindikunuza ntoto muma kamuma kansi momo mamonsono imbadukulu aminsongo buna sibakulu yekula mukwamuswa yekulu fonda beno silwa kebwa
silwa belwa kwa makanda mamonsono mabandu mudiambu dia nkumbwami bona babingi sibatasa kuba yeyeka sana yebela sana yembikuli mya mingi mya lufunu simyatelama yezimbikisa babingi mudiambu dia kimpumbulu kiniekanga zola kwa bantu babingi si kwa vola kanzi wonso tatamane na teye mbanunu volozolo. Tokei rapidement na mukanda ya mibale ya Thessalonika na chapitre 5. Ngisulu amfumu luzimpangi beno kalwena ntsatu asonu kunwa mudiambu dia zinthangu yezintshungiko kadi beno kibeni lutomeneza ya na dede volumbu kya mfumu si kya kuiza bonso mwivi mufuku bubavovanga yenge yeluvovomo bona mbungulu ntumbu kubabuila bonso nsongo munkendo wena yevumu kabanavuka nkutuko kanti beno lusimpangi kalwena mutombe mubwilwa kwa lumbukiokyo bonso kwa muiviko kadi beno babonso no lubana bakia yebana bamwini beto katuba fuku yebatombeko ikuma katuleka ndi bonso kansi bi katwa kaya meso yelembo kolwa kadi balekanga mufuku bakolonga mufuku kansi beto tubantu bamwini bika twalembo kolwa twavuata minu yezola bonso nkaku anthulu yevuvu kya mphuluzu bonso nkaku anthulu kadi nzambi katuzengela nganziko kansi mubaka mphuluzu mumfumu wetu Yesu Kristo watufuila pasi twakala moyo vakimosi yeyani kanivo tukaya meso kanivo tuleka. Na Apocalypse de Jean chapitre 16 verset 15 tala mono ikuiza bonso mwivi mayangi mena yewonso ukenganga yeukebanga mvuatu andi mpasi kadiata yekondo kwa nleleko kabidi mona nsonizani na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo ndenge to uti kolobela yango awa biso mingi tozali komona mokili ezalaka kaka boye pourtant bayebisa biso ete maye maleka na tango ya Noé na tango ya Lot tokoya komona ngo lisusu. C'est pourquoi na mukanda ya 2 Thessaloniciens bayebisi biso ke biso tozali lisusu batu te tokoki kotuna tangu nini likambongo ekozala tangu nini bozongi ya nkolo Yesu ekozala pamba te uta na papa Simon Kimbangu mama Mwilu bamvoala nyonso misato batikalaki ko préparer biso tozali suffisamment avisé suffisamment préparé mais soki tina lelo na biso bakimbangiste ezala bandimi ezala biso batambusi
tozali nanu koloba ngonga yango ekoya tango nini seke tozali koyokela bazimbisi ndenge tolandeli yango na mokanda ya Matthieu. Ba antichrist, ba Kristo ya lokuta bakobima bakoya komilakisa nzokande bazali na bango bakilisto te, bazali na bango bandimi te, bazali na bango bana ya pole te, bana ya molili. Pamba te bayebisi biso na tango yango mboka na mboka ekotombokela mboka mosusu, tribu na tribu ekotombokela tribu mosusu, babitumba de part et d'autre. Na banza tango nyonso papa mfumu Mbanza ayebisaka biso yango na préparation oyo basalaki biso. Papa Diangenda kuntima alobela yango manso makobanda na 2000 ans. Donc elingi koloba ete soki tozali distrait wana buzoba na biso moko, pamba te na centenaire ya Papa Simon Kimbangu 1987, Papa Diangenda kuntima bango misatu bayebisi biso bokende kozela surprise, bokende kozela surprise. Menato mituna depuis 1987 na lelo, est-ce que surprise yango ici yeye? Elingi koloba ke wuta na 1987 tozali à l'alerte, tozali kozelela likambo. Tina wana na 89 basaleli biso synthèse ya Bible, makambo misatu oyo soki bokangami na yango ata mbonge yango ekozala makasi ndenge nini ekokweyisa bino te. Bozala kaka to tozala kaka bana ya bolingo, bana ya mibeko, pe bana ya misala, yo na ngai tozokotambola ndenge nini. Voilà pourquoi tozali komituna tango nini likambo yango ekozala. Tokokokana naba oyo tomesana kokende kotala match na stade, présent na stade, ti biya victoire ya ba oyo babeti match ekoti yo oza na stade. Metango bokobima na libanda yo ya liboso ya kotuna nani agani. Me outi na stade ndenge moko na biso lokola tokangami kaka na binzambi nzambi, lokola tokangami kaka na koyinana, lokola tokangami kaka na masengine ya mabe pona ko déranger ba programme ya Tata Molimo Santu, toyeba yango ete mokolo yango ekokuta biso ndenge miyibi bakotaka na bandako na biso, okoyeba te briskement bango bakoti. Kasi kuna na Apocalypse bayebisi biso esengo na oyo atelemi azali koveye butu moi, azali prêt pamba te azozelela likambo. Totala bolingo ya Nzambe. 2019 papa yebisi biso tango ya Satana esili. Tokomi na 2023 na ebandeli papa yebisi biso tozongi a zero.
elingi koloba ete mutu na mutu zwa bibundeli pamba te tolingi kobanda epoke ya sika. Eske na epoke wana ya sika na bizaleli na yo ya kinioka ekokota na yo na epoke yango? Tokomi na 2020 na ebandeli ya mois d'avril apesi ndingisa tobanda kotanga mibeko ya lingomba les 12 préceptes. Tokomi na mois de juin sanza yango yangoyo le 19 juin azokende na Kinshasa na Mbanza Ngungu a signé décision oyo elobeli mesure de grâce pour que mutu azwa raison te ke ngai nayebaki te nayokaki te. Mesure de grâce. Mais est-ce que bolimbisi oyo tozwaki nanu tozongeli te? Finalement tolingi nini? Biso tozali bana ya molili te, me tozali bana ya pole. Soki yo kimbangiste, soki nga kimbangiste, na longi na ngai te na ekeke oyo wana eza nango bozoba na biso moko, pamba te Nzambe ye moko azali koyebisa biso, azali koteya biso, azali kotambusa biso, azolakisa biso esika nini okoki kotia lokolo, esika nini okoki kotia lokolo te, nini esengeli osala, nini osengeli osala te. Mais jusque là pa Saint Thomas tozali nanu mingi orie ayebisi biso esengo na oyo andimi, bien que amoni na yete kasi andimi. Tina wana basengi na biso tata mama jeune kimbangiste batela propre elamba na yo ya molimo. Ndenge ozobongisa uniforme na yo batela malamu elamba na yo ya molimo pe totelema toveye, pamba te mokolo ya boyei ya mwana mutu ekomi pene na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci papa pasteur. Wana na ntango ya nkolo Yesu kuna na bayuda, na ntango ya papa Simon Kimbangu tenga azwaki busala, bankoko bamipesi, batata na bamama bamipesi na misala kolanda oyo papa Simon Kimbangu azali kotinda bango. Kasi emonanaki ete eza kobenda ntango molai, bango pe batunaka na tata Simon Kimbangu, oye kolongola biso na mpasi, oye kolongola biso na buwumbu. Kasi no tango nini mpasi oyo kosila? Tango tokobenga papa Saidi aleka liboso, tenge toza kobenga papa Saidi Faki Tembo oyo bakoko batunaka na papa Simon Kimbangu. Tembo wana eza soki na 4-5 couplets. Yango pe kaka eza komonana na biso na mokolo na lelo. Faki.
Saidi. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Papa conseiller spécial, conseiller ya tata Molimo Santu, mfuma mbanza, mfuma misiku, ntungisi yenvyengisi ya Yerusalemi. Na pesi yo merci, ndengo pesi nga maloba. Nzembo misa 21, papa fwasi lishe mzazi waki ango, akufaki le 31 juillet 1973 abana Nkamba. Tanto komaki na 23h, papa yeko la msabiso arabi moninga na bino baza kusoya na ye wana aza suki to sepesa ki yeti to mwetani mingi to kundaki na simetera ngombe kinsuka nchantangu usungike nkhaluza mindungu tata mvuluzi nchantangu yisengo mokenyizaku twazola yokukembela nchantangu sungike nkhaluza mindungu etata mvuluzi nchantangu yisengo mokenyizaku twazola yokunkembela emfumu nchantangu yisengo mokenyizaku emfumu nchantangu akututemona. Deuxième. Nchantangu uvane ndwenga kwa mavukya. Nchantangu uvane ndwenga kwa mavukya etata mvuluzi nchantangu yisengo mokenyizaku twazola yokunkembela. Troisième. Nchantangu uvane mbweno kwa zimpofo. Nchantangu uvane mbweno kwa zimpofo etata mvuluzi nchantangu yisengo mokenyizaku twazola yokunkembela. Nchantangu usindika akalamu muluvambu bakangama do wiza kubakutula etata mvuluzi nchantangu uvane lawu kwa minkondwa. Nchantangu uvane lawu kwa minkondwa. Nchantangu uvane lawu kwa minkondwa etata mvuluzi nchantangu sengo monengizaku twazola yokunkembela. Nchantangu usindika kangami muluvambu bakangama do wiza kubakutula etata mvuluzi nchantangu usindika kangami muluvambu bakangama do wiza kubakutula etata mvuluzi emfumu nchantangu yisengo mokenyizaku emfumu nchantangu akututemona emfumu nchantangu yisengo mokenyizaku emfumu nchantangu akututemona. Nalingala elinkolo baboye. Kino tango nini nkolo
kino tango nini okotia alima na nduka ya bambisi babengako mvuba na mbanza Kongo kangu bambisi tambula na mai wana utaka kuna bokende sie pamusute tata mubikisi kino tango nini boye na yo na makambo oyo etikali po likambo moko shasalela biso na koloba ngo na nsima tolinga mpe tosanzola yo enkolo kino tango nini okomonisa elongi na yo na makambo oyo etikali biso bato mwinu na tozwi te tolinga mpe tosanzola yo. Deuxième, kino tango nini okopesa mayele na babola kino tango nini okopesa mayele na babola biso bato mwini toza mayele te tuinventaka te kino tango nini okopesa mayele na biso babola tata mobikisi kino tango nini okomonisa elongi na yo epa ya biso babola po biso tobanda kuinvente pe tolinga pe tosanzola yo kino tango nini okofungola biso miso tomwanda kate biso bato mwindwe kino tango nini okofungola biso miso biso bato mwindo miso ekufa tomona kate kino tango nini okomonisa biso miso wana sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial et encore na biso Jésus Christ papa conseiller spécial papa Mfumba Mbanza bayebisaka biso tozana bande na mi kolango papa dia lungana ya mwana nzembo yo ya seri singansize koloba kino tango nini okofungola biso miso bande wale longwa toza kolela kaka kino tango nini dernier couplet kino tango nini okofungola bakangama na minyololo tata yaka ofungola bango tata mobikisi awa asi asalela biso likambo wana oyo etikali nanu tozwi te fo miso fungwana me wana asi asalela biso likambo tata Molimo Santu le 15 janvier 1960 tokamati misiki toyambi bakangami mamekala tata John Mayanga papa Ndangi Zola Emile toyambaki bango na bongananga le 15 janvier 1960 tobetili bango miziki mais talaka nanu échantillon wana 150 000 morts bazongaki combien 2885 seulement sur 150 000 morts. Mais échantillon, le yambaki bamamikala banani le 15 janvier, tu vas aussi bango voyage, ti partout. To komi kisangani pano kena Bukavu kuna na bafwa sende papa dangienda ayebisizo tala mtu azwaki na bafwa sende to mona kiango papa dangienda
ezali pasi notango nini me ye akosala abandi kosala deja asi afungolaki bankole bayaki tobetelaki bango misiki tosepelaki mamikala wayenda muna ntando kanti salukaki tuzokulila papa conseil spécial na limboli ndenge oyebisi ngai na tangi na kikongo pe na limboli na lingala ndenge nzembo yango kino tango nini. Merci. Merci papa Saidi okoki kozonga lelo oyo mingi tozokomituna na tango ya papa Simon Kimbangu Kyangani kino tango nini tokoki kosepe dirigeant osalamba tozali kolela biso nyonso ndenge ye moko alobaki toza komituna kasi ye azali posé po azali sûr ete ndenge azali komemela biso ke akokomisa biso na esika wana ya elaka ndenge batata bango nyonso misato batikaki koyebisa biso papa Kisolokele papa Dialunga na pe papa Jangenda Kuntima mituna mingi toza kopesa na papa Simon Kimbangu Kyangani azali kosenga biso tosala boye tozali kosala si mingi tozali kozonga nsima mpona nini tosalaki kasi tomoni clair te mingi toke na bisika mosusu mpona kobondela totiki bisika na biso dirigeant Merci, choral dirigeant. Biso nyonso tokangama kaka na esika wana. Yango asengi biso eke
tozala bana botosi ye ndenge toza koyokela ye akokomisa biso na esika wana ke yambo tokufa tokoka kosepela. Nzambe akokosaka te ndenge ye moko alobelaki yango. Expression na ye na mikolo oyo na kikongo ete Nzambi kakabanga nkaba ikabanga imbiko. Koloba ete yimbi ndeke oyo azali ete azwi mpuku asimbi ye na mokila azali kokaba na moninga na ye ndeke mosusu. Kosimba na mokila wana elakisi ete na ntango yo komona ke azokokabela ngai, ntango ozokozwa, ntango ozali kosala ke olia yango mpuku wana osilisi kaka arekiperi yo liso kaba ikabanga yimbi na mokila asimbi. Nzambe soki apesi elaka kino akosala ndenge ye apesi yo promese. Toza na promese ezali ete elonga ezali condition bosimba kaka makasi bolingo mibeko mpe misala. Na ntango wana bosimbi makambo misato wana oyo alakaki biso tokozwa yango kaka. Malgré toza komona eke ndenge totuni na nzembo kino ntango nini biso tozala kaka na patience. Tata Nzambe se apesa ezali ndenge ye moko papa Simoki Mbangu Kiangani aza kotambusa biso bitumba ya sali bitumba ya ndenge na ndenge, me yo garde position na yo kozala na confiance na Yerusalem, kozala na confiance na papa Simoki Mbangu Kiangani maye oyo ye azali koteya biso. Voilà lulendo eza pai na ye. Voilà lulendo eza pai na ye. Ye ayebi ndenge nini bazoko yokana na batata. Esika wana tozala mayele ndenge toza komona yiki na kati na mokili, yiki na kati na lingomba. Esika wana yozala mayele. Zala kaka na esika wana oyo elembo oyo bapesaki batikelaki yo zala simba elembo no makasi. Bamisusu na kati na lingomba tozali na mayele mabe oyo ezali ete okimisa elembo ya muninga na yo na zuwa. Tobatela bilembo na biso na kati na bolingo mibeko pe misala nkombo tata mwa tata Molimo Santo. Amen. Wika twakubike no moko twatonda lusiko musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Vous, car le direct, c'est maintenant.
bayoka yango alobaka be balobaka te kokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous. Sima ya papa Molimo Santu yende akopesa biso oyo tozali kozela pe tomoni na kati ya tempelo papa Fuma Manza papa Soya Nzila kapita ya Yerusalemu papa Mbenza Akiangani André. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Yambola kufa na mona ta esengo yango papa Fuma Manza lobi na biso toyika mpiko tozala kaka bana ya papa Simoki Mbango Kiangani tozala bana ya bolingo mibeko misala pe tokozwa oyo nyonso tokozali koluka tokoyeba na ntango ya suka nani oyo alandi papa Simoki Mbango Kiangani nani oyo alandi mateya ya papa Simoki Mbango Kiangani oyo akotosa bolingo mibeko misala yango na ntango oyo biso nyonso tozali awa libanda pe tomoni bagroupe nyonso bakorali nyonso ezali awa nzingazinga tozali kozela bongo mobimi ya banzambe na biso papa Fuma Manza yende ya kobimela biso pe tozali koyoka fanfare kimbangisi ezali koyemba loyembo ya kitoko mpenza enzenze oyo ya kitoko tozali koyoka ote oyo ezali kamba ya Yerusalemu ya sika fanfare ezali kopeta na esengo nyonso ote nzambe alingi biso mingi oyo esengo ezali na libota oyo ezali na nzambe na bango ntango nyonso bazali koyoka ya kitoko na yango biso nyonso tozali awa na kati ya kamba ya Yerusalemu ya sika tozali esengo tozali ebele pe bokoyoka biso tour à tour tomoni pe mama Safi akoloba na bino na lobota ya Swahili mama Safi omalobe mboka na ye na toni mingi wa baba na wa mama leo siku kuu siku 14 mwezi wa ndiye papa Manza papa Soya Nzila tunaona kutoka kwa kanisa
biso na mokolo malelo alobi ya solo moto nyonso azala na kotosa mibeko soki ozali kotambola ndenge nzambe azali kolinga ozali kosala misala akosepelisa yo yambo yo kufa tala message kitoko tolandi yango na bandeko na biso la grande Torah des dirigeants oyo yemei koko Simo Kimbangu atindi mpo na biso na mokolo malelo ntango ngai na yo tozali kotambola na ndenge oyo nzambe azali kolinga tozali kosala misala tozali kokamama kaka na mibeko zala na kondima mpo azali mwana moto te mpo akosa ye wana tata nzambe tobengi ye alobi ava yo okanga miso okufa okosepela tala message ya kitoko oyo tolandi na mokolo malelo le 14 juin 2026 ya solo kembo uti kozala na bandeko na biso ya fanfa oyo penza bayaki mokili mobimba mpona kozongisa baoyo nyonso bakimaki batozonga na Yerusalemi epai oyo ezali kobeta papa mokonzi abule asilaki kobongisela bato na date na bango bongo le 6 juin ya solo benga biki ezalaki awa komona mpenza esengo ndenge wana faki ndenge mataki na bamama na bana mpona koya kosepelisa bongo Yerusalemi wala na risme kaka fafa kimbangiste tomoni bandeko na biso ya MSSK wana babongami tomoni scout croix rouge fiki biso nyonso tobongami mpona kopesa lokumu mpe kembo epai ya papa songia nzila yango tozalaka na esengo soki balobi tokenda na ndako ya Yawe toke kolia bilei ya bomoi milimo na biso ebika yango toyaka kosepelisa nzambe toyaka koyoka mateya oyo ekobongola biso mama ladi nazonge epai na yo. Merci beaucoup mama bebe kapita ya cheleka beto nyonso kena kese na kinumbu ya buru ya esamti ya ke kinumbu ya lumingu ino toyemona bainjo nzambi nyonso ya ida ya mvimba mesi buka na kupesa merci na papa Simo Kimbangu Kyangani nzambe molimo santu yani mezaba wapi tokena kwenda wapi tumekatuka na yao beto tosa ina nyonso anikina kutuba na beto na tangu ya ili beto kena nganda na kumona kati tumemona ekipi ya drapeau bawina bawina kukuza malembe beto memona bimfuka ya nkembo pe ya ntitusu metele mandambo na ndambo na kuvingiliaka kembo pe ntitusu ya papa songa nzira papa kapita ya Yerusalemi papa André Mbenza Kyangani conseiller direct ya papa Simo Kimbangu samtiyani mekusa monisa ilungi ya papa Simo Kimbangu Kyangani na kati ya tempelo na ya ubeto vwanda kaka na makutu ya beto vwanda kaka na meso beto sadila ya usamti tolanda nilike na kumito na tango ya wana kamba Yerusalemi ya sika ina togena kumona na tuala tomena kuvingila boe kembo penti dusu na kese nyeso beto na fofa kimbangise bakena kubula enzenze na kitoko penza na kese nyeso kumona katito kena kese mingi na kumona na kilumbu ya bubi ya rumingo beto nyeso temekutakana awa na kamba Yerusalemi ya sika beto mekatuka na tempelo na kese nyeso na yao toke kaka na beto nyeso tovwanda kaka na manima ya papa Simo Kimbangu Kyangani poso wakenda kutubilaka beto tau nyeso beto landa yani beto salila yani amelungila beto kese yai toyekomona kese yai yachekwani ya fioti kasi yina amelungila beto yake ya mingi penza pe yake vwanda esero na beto nyoso na yao tosadila yani totosa yao na ya ntango yai beto nyoso ke awa beto bena kusalisi na papa Simo Kimbangu Kyangani beto fana salisi na yani beto fana yimbidila yani samuti yani ke nzambi yani salaka bima nyoso ke na toto yao nzambi yani salaka milimo nyoso ina beto na yao tofete salisi na yani tofete yimbidila yani na kese nyoso beto nyoso toke kata awa toke na kuvingidila kimbo penti dusu ya papa Simo Kimbangu Kyangani na kese nyoso beto salia kaka makuto na meso beto memona commande du jour yani na mekwenda na twala na kupesa commandement ya kimbo penti
tusu na kilumbu ya bubu yai na kese nyonso betolanda betotula makutu awa na kamba Yerusalemu ya sika samti beteke na nzambi ke na beto amekuza monisa ilungi nani na papa Simo Kimbangu jangani amekuza monisa ilungi nani na papa Fuma Mbanza papa Soya Nzila yani toso la pesa nkembo penzi tusu belolanda besa na makutu pemes Lukeba bimbuka benditusu Lukubaba Lukandama Gi Lungoncho yelu bakala Lubaluka etala kwa natilu Dolo Lusungi kalongo Vunda banafulu Kondo kanikuka Mpungi akubabanu Sasumuka Kindu Lukanama Gi Mukunda Kunatini Pongi Anditu Sukatata Dangis Kabu dabinati babendele bana fulkano Dolo Bimbuka benditusu Lubaluka kulumonto Dolo Mungu Pungi Papa Katwa kuli kama yelu Kabetole pesa kembo benzi tusu na papa Fuma Mbanza ya tempelo na kese nyonso mimbuka ya nzitusu bawilekela kudiata ndiatulu ya mbote natwala papa Fuma Mbanza natwala papa Andre Mbenza kiangani natwala papa Mbenza kiangani na kese nyonso bawina bagenda kuvutuka na kese nyonso fofa kimbangi sekela kubula enzenze mimbuka nyonso ke ndamu na ndamu na kusepelisa papa Afrika, Ulaya, Amerika, Asia na Oceania. Mheshimiwa mkubwa ndiye
temple kolakisa ya solo tozali na nzambe na kati na biso yango tozalaka na esengo soki toyoki mongongo na ye soki tomoni bango soki toyebi ke posa na bango ezali nini tokima mabe tosala malamu telemi esika Merci beaucoup, maman bébé Kapita. Qui est ce que la bête on a qui nous a boué ya awana ina na kati ya Biblia ina na inwa ya papa Fumambanza papa Sonia Nzila na kese nyoso na tango yai tumeka to kupesa yani kembo ya fafa kimbagisi kena kukula enze kena pesa kinyumbu
Salai Maloba na defle na biso ya mokolo mwalelo ngao zali bongo bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance Kimbangiste bangwana baza koleka liboso ya papa Fumwa Mbanza liboso ya papa conseiller directeur Kimbangu Kialani pe liboso ya Lingomba Mobimba pamba te ye moko tata Molimo Mosantu alobaka ngo ntango nyonso témoin ya ezali tata Nzambe témoin ya tata Nzambe ezali ya biso batu toza na droit directement mate toza na témoin mobima ezali tata Nzambe makambo nyonso tokosala témoin moko ya tata Nzambe sala tozali batu toyebi ke mabe eza nini malamu eza nini zala mutu landa malamu pamba te malamu yango wana nde tata Nzambe azali kolinga mokili mobimba bazali kotala miso na bango ezali kotala na Yelusalemi evandeli ya Yelusalemi yo mutu ovandi na Yelusalemi ndenge nini yo ozali kovanda na Yelusalemi comportement nini ozali koafishe awa na kati ya Yelusalemi donc tolobi wana tomoni bana na biso bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance Kimbangiste wana tomoni bamama surveillante suivi peloton mobimba ya batata surveillant salela Nzambe na yo tango oza na bomoi salela Nzambe na yo et surtout salele na solo Nzambe alingi biso nyonso mais oyo Nzambe aboyaka bahypocrite alingaka te oyo asalelaki mosala na ye na hypocrisie wana vraiment Nzambe asilikaka alingaka bahypocrite te zala tout droit ou bien olingi ye te zala mpe na tout droit ozala na hypocrite te pamba te ozali kolekisa ntango pamba na hypocrisie wana tomoni pele to sikoyo ya bamama surveillante bango wana bazali koleka nyonso wana mpona botongi Yelusalemi nyonso wana mpona kosanzola mpona kokumbisa tata Nzambe kolo Yesu Kristu na tata Molimo Mosantu biso baetolobaka eza kowumela ntango age pusani tata Nzambe soki alobi tozala na patience c'est la patience kozala motema dugudugu te koyina batu age pusani awa te nane kosine na ndenge ya tata Nzambe azali kotindela biso mpe na ndenge azali kosengela biso ye moko tata Nzambe azali komona ye moko tata Nzambe azali kotala mpe azalaka nde na ndenge na moto te mpe tata Nzambe akosaka te likambo ya lobi ti ekokisama kaka ndenge ye alakelaki yango mpe ndenge ekosalema pamba te ye azali tata Nzambe azali biso batu te kasi mama Savi okozala maloba te matondo mingi tuko naendelea kwa kupitisha bendele ya hekima. Tunaona wasirveya kumbele ya baba Fumwa Mbanza Papa Nsonga Nzila kapita Yerusalemi. Tuko hapa kama Yerusalemi, tuko na furahisha Utatu Takatifu. Tunaona wafanfare musicien Kimbangiste weko na imba mwimbo mzuri sana kwa kufurahisha kama Yerusalemi. Sisi wote tunajaliwa na furaha kubwa kabisa
Utatu Takatifu. Ndiye Baba Simon Kimbangu Kyang'ani, le patron de 4e génération. Yeye anasema kama wa ile wa nkambo wetu walisema kwa Baba Simon Kimbangu mu 1921 wakasema kama baba vitu yote inarabiwa, wewe tutengenezea nini kwa mateso yote hii tunaona wewe. Yeye alisema kama tafurahisha wakate wako wankambo yako ama 4e génération ni tuko kuko Baba Simon Kimbangu Kyang'ani. Avu mama. Oui mama Safi, asante sana. Tozali na saki ya mama ya umona yaka kozwa saki na yo matondo, yaka kozwa saki na mama ya umona matondo, yaka kozwa saki na yo otika kiango na latrine ya batata, otika kiango na latrine ya batata na telefone na yo eza na kati. Mama ya umona matondo yaka kozwa saki na yo otika kiango na latrine ya batata, yaka ko récupérer yango awa na tribune ya presse. Wala tomoni baselo bapapa selo na bamama selo bango balobi ya solo biso tokoyambaka bongo mapaya. Yango wana tomoni mpenza mbika ya solo elambami na baselo na mfumbwa ebele misuni na kati na Thomson epe soso epi tomoni bakwanga elandi mpenza na nsima. Yango wana bazali Équateur bazoleka Grand Équateur oyo nyonso aza na varese aleka kuna Grand Équateur bango na tomoni déjà président ye. Voilà Grand Équateur bango wana tolandaki déjà communiqué. La victoire est sincère car la cause est juste. Voilà tomoni balongi papa makelo zaka longi biso na catéchisme totikali mpenza. Félicitation la mama Mimi Anzakulu, catéchisme solo mama Mimi Anzakulu lobi mpe tolandi communiqué oyo nyonso azali nganga Nzambe na nsima ya mazwi de la tribune. Voilà banganga Nzambe tobongama bavolontaire biso nyonso tobongama tozala na nsima ya bandeko na biso Grand Équateur. 885 volontaires. Voilà 885 volontaires bango wana. Voilà en tout cas Équateur bayaki mpenza nde koya Grand Équateur bango wana 885 volontaires bango mpenza mikolo na bango ekomi mpenza ya kotanga. Yango wana tomoni na mokonzi na bango kala te balingi batika Yelusalemi bakende mpe kobongama ekipe mosusu baya. Voilà bavolontaire bango wana volontaire oye Grand Équateur oye. Voilà 85 bandeko na biso bavolontaire bango bamipesaki mpenza nzoto na molimo depuis baya na bana na baleki na bakoko koya mpenza kopesa maboko na mosala na Yelusalemi. Voilà bango wana balobi la victoire est sincère car la cause est juste. Voilà car la cause est juste. Bango wana bazali koleka mikro yango wana. Voilà bango wana bazali koleka bazokende pa ya papa Songanzila, bazopusa le pa papa Songanzila po tokoyoka bango mpenza oyo. Voilà tomoni bapicho tomoni bameme ebibi tomoni mpe folo ayaya Yelusalemi koka etondi miliki na mie sepelisa Nzambe na ye ntango ozali na bomoi. Équateur oye
suka batiki nyonso koloba bambisi babi te tokena nokuna na mosala ya tata Nzambe. Voilà, félicitations na bandeko na biso mikolo na bango penza ekomi na suka bango wana bakomi kobongama mpo bakende yango baye kopesa au revoir na Yelusalemi ya solo ekokaukaka te ntango bango bazali kokende masuwa mpe ese etondi 285 baza na nzela bazoya oyo esengo te. Voilà, topusana a volonté. J'ai vécu biso nyonso tokelela nsima na nsima ya Grand Équateur biso mpe toza na défilé. Voilà, j'ai vécu mwana nyonso j'ai vécu epai nyonso tozali tata mama kende na nsima ya défilé ya bandeko na biso ya Grand Équateur ete koyoka nini oyo bango bakobongisi otoyoka oyo mama protocole ye mpe namoni ye kuna oyeba te soki ye mpe mokolo esili soki toyebi mpe te. Voilà, wana bango nyonso mpenza voilà baye seko ya mama bebe bilibili bebe bila mitano kabaka na njonga mafamili ya musaka bacha mayebo na mbinjo na mungusu solo na mboto ya moto asika moto voilà 5 continents ya makambo ya tata Nzambe ye moko papa Romain Buta Romain Révérend Romain ye ezali bongo kapita kati ya bandeko na biso ya Grand Équateur. Merci Faki, merci Faki, merci Faki. Merci na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Topesi matondi lokumu pe kembo epai na Nzambe na biso mozalisi na biso kimbangu kiangani ndenge abateli bayaki awa na nkamba mpona ntina ya misala na mtulu oyo bayaki kobanda 2022. Mais kolo na biso alobeli biso ete elaka na bango ya kozonga ebelemi yango wana tata Molimo Santu apesi biso chance mpo toya liboso ya lingomba tokoloba makambo mibale epai ya tata Nzambe papa Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe mozoso ya likolo mpe na se nzokande tokopesa histoire tope discours na biso mpona makambo etali misala oyo biso bana ya Grand Équateur tosali kobanda awa na mboka ya Yelusalemi kino tokatiaki na Congo Brazzaville na Kunjulu. Bokolimbisa biso soki tokoloba yango mpona nini po ete kobanda 1921 oyo tata Simon Kimbangu abandaki mosala na nkamba alakisaki biso likambo ya kolona mpe kobokola na lingomba bisika biso oyo lingomba ezwami kasi likambo yango esalamaka mpenza te ndenge tata Molimo Santu apesela yango. Ndakisa na 1921 ya azalaka na boloko ndenge akangamaki na Lubumbashi ndenge toyokaka Nzambe na biso ayebisaka biso ete ya solo na nzoto akangamaki kasi na molimo mpe na nzoto abandaki kotambola na mokili mobimba
ndakisa likambo ya kunjulu wana deja aza na Lubumbashi, mais en 1924 abonanaki na papa Antoine Fatuma mpe alakisaki ye likambo ya kunjulu, elakisi ete azali nzambe. Bongo tolingi totémoigne misala yango kati na mokili mobimba na biso bandimi oyo tozala na distraction na mokili mobimba bayeba ete ya solo tata nzambe akosaka te, tolanda ndenge bazotinda biso. Ndenge tolobi awa bana ya Grand Équateur banso bazwami na Yerusalemi lelo tozali 885. Ndeba oyo basilisi tour na bango mpona kozonga bazali 612 personnes. Ndeba oyo bakotikala mpona kokontinue misala bazali 228. Pe ndenge tozoloba boye bamosusu baza na nzela mpona komata na Yerusalemi mpona ntina ya misala. Tolobi malamu boye na 1921 papa Simon Kimbao alobelaka likambo ya nzala tolona tobokola mpe totonga. Ntango ekomi na 1959 papa Dangenda abandi mosala alobeli biso likambo wana ya kolona kobokola mpe kotonga. Ntango ekomi na 1992 papa Dalunga na kianga Nikolo Yesu alobeli biso likambo ya kolona kobokola mpe kotonga ntango molai. Ntango ekomi na 2001 ye moko tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani atelemi na mokili mobimba azolobela biso likambo ya kolona mpe kobokola. Yango wana biso tolobi ete lokola bandeko balingi bazonga malamu tosenga epai ya tata po ete biso tomoneli lokola batemoin, tomoneli ekipe oyo ye tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani abongisi mpona kosala misala na ye. Yango tolingi totémoigne makambo oyo ezala biso na lingomba mpe ezala na mokili mobimba. Toyeba nguya ya tata Molimo Mosantu ndenge ezali kosala misala ya minene na makambo tali kolona mpe kobokola. Mpe lisusu ya mibale kotalisa profesi ya papa Simon Kimbangu na 1921 ndenge tata Molimo Mosantu kaka ye moko wana papa Simon Kimbangu Kiangani azali kokokisa yango. Ndenge tolobi na 1924 akutanaki na papa Antoine Fatuma alobele likambo na konjolo. Papa Dangenda akei kobanisa misala wana, afungoli misala wana. Pe lisusu ekomi na ntango ye moko azongi papa Simon Kimbangu Kiangani mokokisa bilaka aye kokokisa misala wana ya kunjulu oyo ekei mokili mobimba. Na kokuse discours na biso ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu, Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simon Kimbangu, fondé en Kamba le 6 avril 1921. Groupe de volonté kimbanguiste de Grand Équateur en Kamba. Bilan. Travaux réalisés par les volontaires kimbanguistes de Grand Équateur au centre agro-pastoral de Lumuelo, ville sainte, au chantier et ailleurs. 1. Centre Yabiso, bana ya Grand Équateur, au tata Molimo Mosantu abongisela biso, eza na mboka ya Lumuelo. Ndenge moko pe bandeko basusu pe baza na yango. Bandeko bandulu baza na yango. Bandeko na biso batetela baza na bisika
oyo tata molimo santo abongisa mpo ete tolonaka mpe tobokola mpe totonga ya Grand Équateur eza na lumwele. Ebandaki na le 16 août 2009 tata molimo santo alobelaki likambo wana un mardi mpe ntango ekomi le 19 août 2009 kona biso Yesu Kristu papa Andre Mbenga Kiangani yende alakisaki mosapi esika nini tokosala misala wana to mpe esika nini etene mabele ya Grand Équateur emonani awa na Yerusalemi. Bongo atindeki papa Mbenzasi Kisolokele na papa Kisoka bangonde bakendeki kolakisa biso ba biteni ya mabele to mpe bandelo ya mabele wana ya misala na biso ya Grand Équateur na mboka Lumwelo nde esika Grand Équateur na tulu oyo babandaki misala ya kolona mpe kobokola. Kuna tokataki bilanga 12 hectares tolonaki basoso mabata taba mpe bongo na bongo tosuki wana te toloni mpe banzete ya mbuma lokola basafu avocat manga malala mpe bongo na bongo oyo ekokosunga biso batu na nzela ya misala oyo tata molimo santu azali kotinda ya kolona mpe kobokola. Ndenge tolobi kuna mpe totongaki bandako ya bokoko ndako ya banzete moko ya batata moko ya bamama moko ya kapita ya chantier mpe moko tosalaki esika ete soki banzambe na biso to mpe batata na biso bakei kuna bazwaka esika ya kopema. 3. misala miyebana ya Grand Équateur basaleli na mboka Nkamba totongi kino oyo esangisi temple na kilo na bosala mwakendelo bana ya Grand Équateur bazalaki na kati ndenge tomoni lelo papa Dominique Angende pe papa Wei Constant na petite musée bana ya Grand Équateur basalaki na kati ti suka ya musala na depo ya monene oyo tomoni nsima ya tribune bana ya Grand Équateur na mitindo ya nzambe na biso tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani bangonde bakataki banzete ezali wana bapikoli babongisi mpe misala ya botongi depo wana ya monene esalemi. Imprimeri kaka na mitindo ya yemei tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani kati na kona biso Yesu Kristu papa Andre Mbenga Kiangani nde amemaki biso na tere wana tomoni imprimeri ezalaki zamu tolongoli matiti tobandi na fondation mpe misala ebandi kosalama. 6. Musée babandisi ya mosala wana toyebi malamu biso bavai na ntambo ndenge tozalaki zamba tokati mpe tosali misala nyonso wana ya kopikola banzete kino ndako ebandaki kotongama mpe na volonté oyo tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani alatisa biso bana na ye nde tobukaki mabanga mpe komema mabanga mpo ete mise esila. 7. Botongi mpe bobongisi banzela mingi awa na Yerusalemi bavolontaire ya Grand Équateur basalaki yango mpe na ndingisa ya tata molimo santu kona biso Yesu Kristu alakisaki biso baplasi mosusu oyo tofungoli banzela me ezalaki nzela te tosali yango na maboko. 8. mosala ya kobongisa mai ya nsima bana ya Grand Équateur topikolaki banzete esika bandeko na biso ya fliki baye kosala baeskalier wana ezalaki zamba
molakisi nzela kona biso Yesu Kristu papa Andre Mbenza Kiangani ye moto amemaki biso mpe tosalaki mosala kopikola banzete kokata zamba kobongisa ti na mai ya nsima tosalaki misala makasi makasi na esika wana. Le 10 septembre 2023 boti libanga mpona botongi mémorial toyebi ezalaki zamba bavolontaire ya Grand Équateur nde babandaki na esika wana bapikoli banzete basali babongisi mpe tata Molimo Mosantu aye kotia libanga ya botongi mémorial. Na bamboka ezingeli Yerusalemi bana ya Grand Équateur batambola na ba chantier ebele pe na bamboka mingi ezingeli Yerusalemi ndakisa tokomaki na Lumono, Malata, Zenga, Kondokil, Campagne, Baluti, Makuti, Botongo, Kinsala, Matumbi, Mongafumbwa, Madinga, Kikoka, Kipombo, Kimbonza, Panga, Njundu, Nokinjundu, Kingoma, Kodia, Tanda, Carrière Kumba, Carrière Sable, Dungi, Kitumba, Tsala Ndimba Kenge, Belezi, Kiala, Pete, Benga, Ngombe Kisuka, Kaweno, Luenda, Carrière Kiniala, Tseka. Baplesi bana Grand Équateur batamboli pona misala. 37 Mvanza, Pepa, Tona, Kungu, Kimbenza, Tsala, Mavundu, Kianamwevo, Kiatatu, Kongo, Ndimba Kenge, Kikuzu, Kikewa, Kiyala, Nsanga, Kimbenza, Pe, Ngomba Mosantu ya Yerusalemi. 57 chantiers au bana Grand Équateur, batamboli, zinga ya Yerusalemi, pona kolona, pe ko bimisa milona, to pe ko buka. 6. Totiki RDC, tokatisi na Congo Brazzaville. Kunjulu, ezali esika oyo tolobaki liboso ete tata Kimbangu tango azalaki na Lubumbashi na 1924 ayaki komona na papa Fatuma Atwani alakisi ete bimana mokili okende kotia elembo de sika wana po ete misala minene kosala mawana pe tata wana tosaki akendeki na sika wana asalaki mwa misala ya mike ya kotia elembo nde tango ekomi na 1983 ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani na kombo ya mibale oyo alataki abengamaki na kombo ya papa Zangonda Kutima Joseph nde akomaki na Kunjulu pona kobandisa misala ya Kunjulu. Tango papa Zangonda Kutima Joseph tata Molimo Mosantu akomaki na Kunjulu mosala mobandi. Tango mosala ebandi alobaki makambo mibale alobaki makambo mibale alobi makambo ya esengo pe alobi makambo ya pasi. Makambo ya esengo alobaki boye Kunjulu ekoleisa mokili mobimba pe ekozala vili monene. Nde likambo ya pasi ayaki koloba boye Kunjulu ndenge tofungoli yango oyo ya liboso ekokufa. Metango tata akoya yende akolamusa misala ya Kunjulu pe akokomisa Kunjulu nesika posa ya biso banzambe ezali. Bongo batu bakouta na likolo nde ye akosala na bango mosala wana. Tango ekoki tata Molimo Mosantu akendaki na Kunjulu na Brazzaville pardon. Tango akomi na Brazzaville ndenge za boyoka na bango abengi mwana na ye kona biso Yesu Kristu papa Andre Mbenza Kiangani alobi tinda ba volontaire baya na Kunjulu po ete to
fungola misala ya kunjulu oyo esila kokufa ndenge ezalaki boyokani na bango kona biso Yesu Kristu papa Andre Mbeza Kiangani na ekipe ya liboso atindaki biso 250 personnes. Tango tokei tokomi kuna na Brazzaville tokutaki tata Molimo Centre ayambi biso na bosepeli alobi bilombe na ngai bakomi bafumiri na ngai bakomi basoda na ngai bakomi oyo bakolongisa bakotelemisa misala ya kunjulu pe apambolaki biso atindi biso na kunjulu. Tango tokomi kuna vraiment tomone te kunjulu yaki ya kokufa na bokasi pe nguya apesaki biso tofungoli mboka ya kunjulu totongi bangar tosali ba conseil sanitaire pe na nsima tobandi mosala ya bilanga. Dans 2 mois topikoli banzete 1300 hectares pe na 1300 hectares tokabolaki yango tango tracteur alabouré tosalaki ete 1300 hectares tozwaki 380 hectares toloni manioko, 10 hectares toloni soza, 15 hectares 150 hectares toloni masangu, 50 hectares toloni nguba, 15 hectares toloni madesu, pe 5 hectares toloni mbala. Pe totikaki wana te tokataki ngonda forêt oyo abengi forêt primaire. Tokataki pe toloni biloko lokola loso, ndika pe bongo na bongo. Tosuki wana te tokataki bilanga mosusu toloni café 15 hectares. Oyo nde misala oyo bana ya Grand Équateur basalaki na kunjulu. Na nguya ya tata Molimo Centre sango oyo etambolaki mokili mobimba pe ekomelaki mokonzi ya mboka ya Brazzaville papa président Denis Sassou Nguesso ye pe ntango ayoki sango oyo atelemaki mpona kokende kotala misala na kunjulu. Ntango akomi kuna asepelaki makasi pe maloba na ye te ya solo biso bonso tolanda ndakisa ya tata Molimo Centre papa Simon Kimbangu Kiangani po ete atomboli lokumu ya mboka na ngai Brazzaville pe atomboli lokumu ya ngai président ya Brazzaville. Esengeli ba président baso ya Afrique bamekola likambo liye pe alobaki na biso tolakisa manioko toloni ndenge efimbaki na mabele komeka kopikola boye nguya tata Molimo Centre monoleki linyoko moko ebimaki na bolai ya 10 metres. Bato baso bazali wana bakamboki pe bagangaki na esengo nde banda ntango wana papa président Denis Sassou Nguesso alobi ete ngai pe nakopesa maboko na mosala ya kunjulu. Alobi nga nakobanda na mosala ya nzela bandeko bazowuta kuna tomoni ete maloba na ye akokisi yango mpo ete azali kosala mosala ya nzela kobanda na boko kino libongu ya kunjulu 75 km ayo kobongisa yango mpo atutaki tolo ete ye mpe akopesa maboko na mosala ya kunjulu. Misala misalemi kuna makasi nde na suka tosengi na nzambe na biso tata Molimo Centre papa Simon Kimbangu Kiangani. Tango totambolaki kuna njoka nde tolataki njoto na bunga makoki kozanga te na maso wana atala yango te alimbisa biso lokola bana na ye apesi nzela po ete bazonga na mabota koya na bango bayaka na nzela ya pasi mekozonga tosengi tata bobongisela bana na bino bazonga na nzela ya esengo pe na miso tosali na maetotangi na maki misala miye misepelisi bino papa bosalela biso ndenge bosalaka na Salomo atongi ndako ntango esepelisi bino
bolobi ete asenga bino nyonso ye alingi lokola azalaki na bozwi asengaki mayele bwanya mpe bososoli kasi na bolingo bwa bino awa bosepelaki na mosala moye bolobi ete Salomo oyo yo esengi na yo esengi te manso mapesameli yo yango wana Salomo azalaki na bozwi ya kotanga te azalaki na bomengo ya koleka tata Molimo Mosantu biso bana na yo biso basali na yo biso baombo na yo kanisela biso opambola biso pe na occasion wana opambola ba volontaire ya mokili mobimba yango nde maloba na biso tobosani te tonemi fleur tonemi pigeon tonemi meme tozwaki mpe biloko ya bilanga lokola makemba kasi transport nde etrahiri biso soki ekokoma tokokoma nango liboso na nkolo na biso merci na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu amen. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Mkamba oye. Mkamba oye. Kamba oye. Oye, oye, oye. Yerusalemu yapa ikundala tatanzambi fumu Yesu. Yekala mwandabelela. Papa Simo Kimba Nkyangani oye. Papa Simo Kimba Nkyangani oye. Papa Simo Kimba Nkyangani oye. Kumeka yandikele kombo ya tata awa tomoni bandeko na biso ya Grand Équateur. Équateur oye. Équateur oye. Équateur oye. Volontaire oye. Volontaire oye. On combat Molimo Santu. Solo awa na kati na Yerusalemu na mukolo na lelo toza komona bandeko na biso oyo babengami ba volontaire ya Grand Équateur. Mais tozali grand bandu batikali
Kimbangis moye. Oyo bandeko tomoni awa ezali bandeko oyo mi ba volontaire. Oyo ndenge tozolana na papa diangenda kuntima komona na ikosalama à partir ya l'an 2000 solo turbulence ekozala na kati na mokili kasi ntango wana mpe yelusalemi ekotongama ndenge bandeko na biso bajejeki bayembaka nzembo ete na ntango ya mpasi pardon na ntango ya kala yelusalemi ya kala etongamaka na mpasi ntango mpe ya sika yelusalemi ezali kotongama na mpasi eza boye te eza boye te oyo ezali kokambama na Papa Simon Kimbangu Kiangani yango na boyokani Papa Simon Kimbangu Kiangani atindaki biso koloba ete toluka ba volontaire oyo te baya kofanda na Yelusalemi basala misala ndenge bandeko na biso batangeli à partir ya l'an 2008 esengamaki ete bavolontaire babanda komata banda mpe ntango wana Grand Équateur azali komata bakoyaka parfois 1000 personnes ya des fois mpe koleka toyoki ndenge batangi na discours misala mingi aéroport esalami na bavolontaire ya Grand Équateur na Grand Bandundu na mpe bandeko na biso ya bafleuve oyo mokili mobimba ezali koya kasi oyo bazosala mpenza molende makasi ezali nde Grand Équateur ndenge misala ezali kosalema libumu mpe etikalaka te tozali kosala misala ya kolona mpe kobokola ezali kozanga te toujours avec Grand Équateur tozoya ebele Grand Bandundu mpe Kasai tozali yango natunaki Grand Bandundu soki baza te mpo bango mpe bazali tosali na bango aéroport tosali na bango mémorial tosali banzela avant bamashine eya banzela toza kosala na bango lelo mpe toza kosala na kati na mémorial topesi lukumu na bavolontaire nyonso ndenge bazali koyela biso ezala bagrand Bandundu ezala Grand Équateur ezala bafleuve Kinshasa mpe atikaka biso te oyo bavolontaire ndenge bakovandelaka biso awa emonanaka ete misala eya butu eya moi soki tata Molimo Santo ayebisika Papa Mbenza luka bavolontaire ezala soki balali wapi na kolamusa bango tongo bakoya volontaire oye kala mingi peut-être tokomona camion moko ya sima ekoleka awa soki 900 sacs tokokitisa mpe tokokitisa te donc misala nyonso wana biso tosali bamisusu tosali 10 ans oyo basali 10 ans bazali awa oyo basali mpe 6 ans 5 ans soki basali moke de 4 ans yango tata Nzambe tata Kolo Yesu tata Molimo Santo alimbisa biso pamba te toza na banzoto po ntango tozali kozela ntango nini tokozonga toyaki mpo na 6 mois tokomi na 1 année 4 ans banzoto eza banzoto topengwaki na masumu eza boye te tata Nzambe alimbisa sika ngonga ndenge bolati boyelakisi ete bilamba nango bino bolati yango bokobimba na bino donc sini aposo tozali kobanda Nzambe asalisa po ete mituka imonana tokende toyokani
masumu nyonso tata Molimo Santu alimisa biso tokende na elembo oyo toyaki koluka awa toyokani bapamboli kaka tozali kosenga awa pe tozali kozonga mipepe nyonso ya malamu tozwi awa tokende na yango pe tata Molimo Santu asalisa biso tokoma na bamboka emona penza ike touti na Yerusalemi bukeseni emona na penza na bapakano eza boye te oyo toye kozwa kondima awa toyaki bandimi te tozwi kondima awa balakisa nanu misapi oyo bakuli na nkamba naya kunzulu merci donc elakisi ete tata Nzambe nkolo Yesu tata Molimo Santu basepeli na mosala makasi oyo bosali Nzambe asalisa tokende na mapamboli tokende kopanza sango ke na nkamba mabondeli pe misala Kimbangismo oye nkamba oye toyamba nanu bandeko na biso ndenge bafandisaki biso basali misala sikoyo balingi bazonga toyamba bango okombwa tata mwana pe tata Molimo Santu tokende malamu tako wozongo kente wozonga lisusu ba lisusu bazali batikali o bazala nzela bazoya oyo sengo te tosepeli bokende malamu volontaire oye Kimbangiso oye ndenge tata kola biso Yesu Kristu atondisi biso na mapamboli biso totondi na esengo likambo kolia biso kaka ndenge toza boparjus na 10 jours tosali combien 85 tolo na petomo yango kola ndenge tokende kuna esengo te merci Nzambe na biso koyoka yo lobiko na biso tosepela totonda maimanso tozwi oyo kopesa biso bomo ya seko ekopesi biso lobiko na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu Voilà, Faki bimisa bandeko na biso Équateur oye félicitations vraiment bandeko na biso tolandi mpenza discours kitoko oyo bapesi biso na mosala oyo bapesi bango basali na mboka Yerusalemi mpe na kunzulu voilà bandeko bazongi na esengo mpe na mapamboli Équateur oye atuka salela Nzambe na yo ntango ozali na bomoi wana bandeko na biso ya Équateur bango wana batoki nde mapamboli solo na Yerusalemi bango wana bazali kokende na esengo nyonso 200 personnes baza na nzela ekipe oyo ekei ekipe oyo ezongi voilà félicitations na Équateur bango wana bazali kobima na esengo nyonso bapesi au revoir na Yerusalemi Équateur oye en tout cas esengo makasi wana bandeko na biso depuis 2022 bakotaki awa okomi na 2026 basali plus ou moins na mboka Yerusalemi na ntina mosusu te na ntina misala na kati ya Yerusalemi molende baye kopesa au revoir
bazonga bisika bango bauti kuna na Grand Équateur makambo mitano ebomi makambo ya tata Molimo Mosantu ko Yesu Kristu na tata Nzambe kuna na Grand Équateur bakotaki 865 personnes awa oyo bakobimeza bango 612 balobi ke biso tokobimela biso na lo oyo tokota na 2022 voilà nde tolobaka ntango nyonso ke salela Nzambe na yo ntango oza na bomoi ngonga kosalela tata Nzambe yango ye moko alobi mpe nzoto ya maladi esalaka te ntango wana tomoni bana na biso ya epe mama kiwa sisilwa oyo batosala bepreuve monene ya tenafepe bai bana ya 6e primaire bamati sikoyo 7e oyo tozabenga premier co bamati soki bazwi bakomata 7e pamba te bauti nde kosala l'examen ya tenafepe tozali kozela coordination ya SK na le DGE ntango akoproklame baresultat wana koyebana nani oyo aleki na 7e me baye koremercie tata Nzambe ko Yesu Kristu tata Molimo Mosantu na ndenge apemete bango basala bepreuve wana na nsima na bango lelo ezali mokolo ya bavolontaire touti kolanda bavolontaire ya Grand Équateur cette fois-ci bango moko bauti kosala séminaire bango moko bayaya bango wana bafuweto bavolontaire bafuweto oso bafuweto ya bavolontaire bango wana bavolontaire bango wana bafuweto bauti kosala séminaire ndenge nini bakotambwisela mouvement na bango association na bango ya bavolontaire ya tata Molimo Mosantu oyo bazwa milulu ya mokolo le 12 février chaque 12 février année ezalaka bongo ya bavolontaire mpo matoto oyi biso nyonso ke papa kulutu Nzambe tata papa kisolokele volontaire ya liboso na kati ya lingomba tata Molimo Mosantu na nsima na bango tokomona Révérend Mvwama mingi toyena ndako Nzambe otango batengaki ya kabine mingi toyaki Révérend Mvwama na kati ya paroisse ya Matadi Mayo Révérend Mvwama ye oyo paroisse ya Matadi Mayo na kati ya Nkamba bango wana paroisse ya Matadi Mayo ya Mongafula bango wana baye kosala nini na mokolo ya lelo ya dimanche ya lelo awa biso tokoyeba nini paroisse ya Matadi Mayo aye kosala awa Révérend Mvwama na komite nyonso na bandimi nyonso ya Matadi Mayo na kati ya Yelusalemi na ntango moke na ngonga moke tosalela misu na matoi nini oyo paroisse ya Matadi Mayo aye kosala awa na Nkamba Révérend Mvwama aye kosala nini aza kobenga nini nzoka Révérend Mvwama salela Nzambe na temoi wana tomoni remorke bien bâché eza na nsima tolandi ye moko papa Fuma Mbanda papa Mbenda kiangani ekongozoke nsima eza na terrain remorke mobimba monga fula avec 900 sacs de ciment remorke ezomona tozali komona eza na 900 sacs de ciment soki division par 50 okoyeba combien de tonnes donc 45 tonnes
vraiment que wana monga fula wana révérend Vwama wana avec 900 sacs de ciment la fois passée à un jour vraiment que Mobimba on a gagné 1000 sacs cette fois-ci 900 sacs monga fula na kati ya kamba buta Vwama monga fula ye bango wana baza kosala kisakata baza kosala sisakata Révérend Vwama aza kosala kisakata nani akolenga Révérend Vwama na 900 sacs de ciment mpona botongi Yelusalemi totonga Yelusalemi bino batu mwindu soki bokotonga Yelusalemi te pasi na bino batu mwindu ekosila te lokola mpe botena lolendo yango Révérend Vwama alobi nga makambo na kozala nakokota kuna te biso toza makambo na ye kotonga Yelusalemi. Félicitations Révérend Vwama tala vie sala lokisakata papa sala kisakata busala ezomonana buta Vwama na kata monga fula na kata nkamba mama bebe kapita Révérend Vwama na kati ya kamba avec 900 sacs de ciment. Kaliyoiko bana bana bizono twatunge banza Kaliyoiko bana bizono twatunge banza Kaliyoiko bana bizono twatu monga fula la kati ya kamba avec 900 sacs de ciment. Remoke tozoko batango nyonso témoin ya tata Nzambe biso batu témoin ya biso batu tata Nzambe azali komona ndenge nini bandimi ya komine ya monga fula ndenge nini bazali kokanisa bakanisi na kotonga Yelusalemi tokosala nini mpona Yelusalemi tokokanisa nini azali koluka Merci Faki. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santo na banza tozali na badiscours akosala te pamba te ngonga ekei seulement tolingi to dévoiler secret ya ntinsani oyo tosalaki le 7 juin ndenge kaka ndeko na biso honorable Makiona alobaka yango. À chaque compétition il y a toujours quelqu'un qui gagne et quelqu'un qui échoue. Alors pona mokili mobimba batata na bamama bangondo anaki nde oyo alekaki makasi
amimoni ke wi ya solo ezali ngai mpona nini ye nde moto asalamaka liboso. Devinez la suite. Donc baoyo balongi ezali batata. Ouais, obengi papa président général ya paki oya bwete ozwa trophée na yo na maboko ya nkolo, trophée ya bachampion. Ah, donc mupepe wane enonga maboko lokola soki tata alongoli lokolo ya mama elani nde deuxième na classement ezali bamama baboya po ete bozwa ya bino keni. Courage bamama, mama courage. Elike ya biso ke na juillet bamama basababi papa Sinsani ya mois de juillet Sinsani ya mois de juillet ekosalema le 5 juillet. Or le 4 juillet mariage ya papa Simon Kimbangu na mama Moïlo. Le 4 juillet. Le 4 juillet. Le 5. Allez, bon, quand ça photo là, ma bonne champion. Bon, vous avez qu'à cette photo. Il y a des gagnants, il y a des... Ah, il y a toujours un gagnant et il est perdante. T'as la temple. Il y a toujours un gagnant et une perdante. Médition. Ah. Batata oye! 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 Batata oye! L'église. Tadi d'angoul. Olandi Simbalabonier. Mibale. 3-0. Batata oye! Oye! Ngai na ondima bino soki bolandisi 3e. Papa, kaka le 5 juillet oyo, encore tokosala na esengo, oyo tokobalela mama Mwilu le 4. Ngai na kozala kaka le 5 juillet. Na utala kaka le 5 juillet wala. Baba oye! Baba oye! Baba oye! Est-ce que Batata va l'embisser biso? Va l'embisser biso te, hein? On voit la 3e, moi. On vit nini? Papa ndenge tosali boye, mai ya biso, juin ya biso, juillet ya biso, août ya biso, septembre ya biso. Soki peut-être kokaki kosunga bango octobre. Baoye! Basanda liboso bango bazwi. Yami bale pe bango bazwi. Oya misa te kotikila bango. Batata oye! Oye! Tolobi nini?
tozali na système ya banda kasa. Tozali na système ya banda kasa. Voilà, Olobini. Papa. Mama moye. Mama wilo ye. Mama wilo sala nini? Papa. Biso ba mama tolobi boy. Toloba na biso mingi te. Topesi bango de makasi mbala mibale. Ya mbala misato ba okoka te. Bakokoka te papa tozali awa. Ngana za tuba, mama tuba toko gagner. Kani, maman oye. Oye ke mo gagner mbala misato. Kasi sikoyo lokola lelo batata wazi déjà 2 fois. Tobeta bango maboko. Moninga gagner. Maman j'ai ba mama be bazoyoka mama général azoyoka tosala makasi biso pe tobeta batata azali okomona ye bokomona bango oye tozwaje kasi awa na nkamba bato bazalaka dynamique na batata friki kaka bongo na friki bamama baza te mbala ekoyebana Papa nafliki mama moko kaka azalaka kuna mama basolo ye mpe azalaka na ye tata mwasi faki ale tosebisa batata tobimisa bango faki nzembo ya bachampion nzembo ya bachampion ale bamama nsima batata derrière les batata nzembo ya bachampion nzembo ya bachampion nzembo wana voilà Dadi Liangolo Fondation Bokonzi batata bayemabe batata banani bakolonga batata banani bakolonga batata batata bayemabe batata apaki ayemabe apaki banani bakolonga batata banani bakolonga apaki apaki ayemabe apaki apaki ayemabe apaki banani bakolonga apaki banani bakolonga batata bakolonga batata banani botala ekuna na TV nakata TV batata bayemabe batata fondation ayemabe fondation banani bakolonga apaki banani bakolonga apaki batata bayemabe batata batata bayemabe batata banani bakolonga apaki banani bakolonga apaki banani bakolonga apaki
Fondation AMAB, Fondation Batata, AMAB, Batata, Banani, Bakolonga, Apaki, Banani, Bakolonga, Apaki, ba protocole, ba protocole, basami, ba protocole. Ba protocole, basami. Ba protocole, ba protocole. Banani. Banani. Zéro ba champion. Fondation AMAB, Fondation Banani. Banani, champion du monde. Champion du monde. Fondation champion du monde. Merci Faki. Fondation AMAB, Fondation Banani, Bakolonga Apaki. Merci Faki. Merci, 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 merci Faki. Merci. Tata moi c'est Basoulou. 3000 francs. Tata moi c'est Tata. 3000 francs. Tata moi c'est Ah, Tata moi. Maman Basoulou. Tata moi c'est. Tata moi c'est. Tata 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000. À l'entretemps, Bakoral, Tobanelso Kupusana. Dirigeant, Koreki, Jeteki, pied gauche, Fliki, Faki, Croix Rouge, Scooter. Papa Faustin va passer au téléphone. Il y a un petit téléphone à la tribune de presse et pas Papa Justin. Nita Faustin, il y a grand Équateur. Il y a un petit téléphone, on a un signe de ça qui est. Nita Justin va passer au téléphone à la tribune de presse. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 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 3000, 3000, 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000
3000 francs, 3000 francs. Dirigeant, je t'écris, Bangolais, Koreki, Tokota. 3000 francs, 3000 francs. Dirigeant, côté à la terrain. 3000 francs. La grande croix de dirigeant, mouvement de quota. Mouvement de quota. Mouvement de quota de la terre. Je t'écris. La grande croix de dirigeant. Ajax. Maman Godé, ça va plus côté Sabana, quoi de dirigeant. Donge koki. Alanga. 3000. Donge koki. Maman Godé a hôtel déjà. 3000 francs. 3000 francs. Yelu Selemi. Bouta Didier. Allez, bongo ça déjà bana kulu. 3000 francs. Bongo ça déjà bana. Baga la position de tir. Témoin, tata Bolimo au Santou. Exemple à suivre. Unité de mesure. Koraïelou Selemi, unité de mesure. 3000 francs. Unité de mesure. Yame Linomba. Na maputa. Unité de mesure. Allez, bon sabala. Bon sa chorale. Je te quitte de côté à la terre. Dirigeant, je te quitte Koreki. Croix-Rouge, scooter, pied gauche, Bankole. Je te quitte de côté à la terre. Koreki, je te quitte. On a un dirigeant à vue de recherche. Baluki Maman Godelive aluka miawa na chorale de dirigeant. Azomona na tezola na Kafuma. Namona ni toto nukela na Kafuma. Kule to mona bebe. Eska yaka kito. Koreki, je te quitte. Koreki, je te quitte au quota. Merci Fliki. Merci Fliki. Merci Fliki. Koreki tozali wapi? Koreki. Merci Fliki. Héritage. Merci héritage. Koreki, je te quitte. Merci Fliki. Sikoyo. Ngonga ekoki toyeba partition nini kuna na Fliki eza makasi. Je te quitte. Tolanda
wapi? Koreki. Koreki jeteki tosale na ngonga. Tosale na ngonga. Namoni biso bangrone pe tokomi. Biso bangrone pe tokomi. Mama ozongi lisusu. Kasi yaka osala échantillon. Okobenga bango. Sawa. Koreki tozali wapi? Koreki tariliangolo. Koreki tariliangolo. Révérend Faustin. Révérend Faustin. tobosana te tozali na ngonga mingi te yango tozo kosala animation tozoleka mpe na mesa mbala moko. Tozali na parasoleil. Oh, nyonso abungisa parasoleil na ye. Ça fait plus ou moins une semaine. Parasoleil yango emonani. Yaka na tribune na presse ozo parasoleil na. Koza na désespoir ti. Parasoleil yango emonani. Oh, nyonso ebika abungisa parasoleil. Plus ou moins une semaine. Ko désespéré te parasoleil yango emonani. Nokibeni mulanda lona inza wasomekisa nkumbu wakukuye luselemi
animé, toujours le cadeau de Mesa Balabako. Animation Nambongo. Vamos a
Satana liboso na yo Nzambe liboso na yo Satana Sekolela mokolo nini ngai nakosepela nazali kimia Nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kokosalanga te kokosalanga te kokosalanga te tata nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kokosalanga te Nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko Nzambe omongola kidisala ya soso ekomaki ndeke okoki pe komongola pasi nanga ekoma esengo okoki pe komongola pasi nanga ekoma esengo mainaleni ikolo mayele masilinga Kimia Nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nazali kimia Nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kokosalanga te kokosalanga te kokosalanga te tata nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kokosalanga te Nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko Nzambe omongola kidisala ya soso ekomaki ndeke okoki pe komongola pasi nanga ekoma esengo okoki pe komongola pasi nanga ekoma esengo mainaleni ikolo mayele masilinga
elingi kotika ngai te moyikolonga na kominanga mpona nini pasi elingi kotika ngai te kola kola kobosana ngai te kola
ndoto mbe mbekilendo kya vilei lelo kya nzamye to kya sini kikilu konzo fulu tuzololwa na akomitungisaka mabenini na sala batina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate akomitungisaka mabenini na sala batina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso bitumba elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo
Ata satana kobeta
nasimbani na nkolo ingana yembela yetemboya na yelele ibalaka ewono ingana yembela yetemboya na yelele ibalaka ewono. Ata satana komeka, ata satana kobeta, lolendo nanga yejali, nasimbani na nkolo ingana yembela yetemboya na yelele ibalaka ewono ingana yembela yetemboya na yelele ibalaka ewono. ata satana komeka, ata satana kobeta, lolendo nanga yejali, nasimbani na nkolo ingana yembela yetemboya na yelele ibalaka ewono ingana yembela yetemboya na yelele ewono. Bossa
Piche. Honorable. Honorable. Piche. Andekolo bien gauche de Kota. Bien gauche de Kota. Yerusalem. Yerusalem. Parasoleil saya. Oh, nyo sa bungsa parasoleil, yalo sa parasoleil no. To sengi pela mama, on a pesa ki carte mémoire. Ya kako zo carte mémoire na yo. Mama o tika carte mémoire, yalo zo carte mémoire no. To za pela Mama Mayamona. God is alive, Mama Mayamona. Yellow God in the room, Maneli Mayamona. God is alive, Mama Nelly Mayamona. God is alive. Qui commence bien, finit bien. Qui commence bien, finit bien. Na mokolo monene, ya dimanche, le 14 juin 2027. Finale ya Titani wa batata na ba mama ya le 7 juin batata ya mokili mema to gagner to battre report obéissant
puissant. Bimbuka benditu kandama de vunda banafulu kondo kanikuka ponge kuhan lu sosomoka kendu kandama de mukunda mkunatini andi to suka tata doigis kula mak tusamba mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tufukamane ye tufutu difundane matondo kwange tata kisolo kelelukelo tata lyalunga na kiangani ye tata lyangenda kuntima mfumu wa nlongo nzambi sitatu za nlongo za velela munzambi mosi tata simoni kimbangu kiangani mpevi ya nlongo nsadisi kadi nlemva kusikilanga muntangu yika imani yeki kuikisikia kumumbando kambano tuizilingi vafulukia mbwaba nanu uno lumingu masambulu mahonsu na munza ya mvimba yebakuzei yebalembolo kuzaya mazibu kilingi muvana nkembo yenzitusu kwangesidi ya mvangi tuwilungulongi litukilingi munkanda kwa nlongo nkunga mempila mumpila mikindi siminu kyetu yendinga ngetata nzambi tukamuzulu yiwakane tuvutu lifunda la matondo tusadili mpesalu ubundangu ifweni mpaso vuta vambana betu yebetu tuvambananga ngekuvambananga yebetuko zila tukwenda vitantu wasala manima wakengisa bisumbule bivonza muzola kwangedi yetu se mwana etata mwanda velela Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kitata nzambi wase yo ntwadi ngitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaita tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Mukunda tini kula moko na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo centre yambo toleka na publication ya ntsintsani na biso ya mokolo mwa lelo
tozali koyebisa liboso na biso nyonso ete mokolo ya yenga nde yango ekozala ntinsani entre basurveillant na bandeko na biso ya la grande chorale des dirigeants. Elingi koloba ete ezala basurveillant ezala dirigeant tobosana te kobongisaki mbelekela. Pe deuxième jour ya ntinsani oya dérogation ya bandeko na biso baflitiste biso pe na bapartition na biso dimanche tobongisa babimbelekela po ete bachifre na biso emata. Lelo proclamation na biso eza na 2 étapes pona ba mouvement mosusu ba oyo babimi ba le premier na journée ya lelo ezali jeteki, deuxième ezali koreki, troisième ezali ba pied gauche, quatrième ezali la grande chorale de dirigeants, cinquième ezali Yerusalemi, sixième ezali Fareki, pe septième ezali Jesheki. Pona bandeko na biso ba flûtiste pipitre ebimi le premier ezali pipitre ya sop bango nde bato babimi ba le premier soprano, deuxième ezali ba bassiste, troisième ténor, quatrième alito pe ba non partant na journée lelo na fliki ezali pipitre ya percussion na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Twende lugambo te kabude mneti ya bele vana keno do
Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa